Voilà, mbote, bonjour, bonsoir na bino nyonso oyo bopona dab, bino baoyo bopona grand déballage, bino baoyo bolingaka singulièrement ngai Jefte Bilanga Maloba. Lelo plaisir ya grave, encore une fois, ya kozala liboso na bino mpe ya koyambela bino la coach de Mer Nyangi, epai wapi tokolobela sur badifférents sujets d'actualité oyo bino boyebi, oyo bino boza na besoin ya éclaircissement, oyo bino boza na besoin ya baprécision, oyo bino boza na besoin ya baavis to mpe bapropos ya Demer Nyangi la coach, parce que boyebi bien ke actualité moko te elekelaka moto amibenga, moto amipesa kombo problème. La coach de Nyang esalaka bino bien ntango as'exprimaka, pardon, liboso na bino mpona kopesa bino bayano to mpe baprécision na baactualité, na basujet d'actualité oyo ezocircule na toile. Ngai na bino tobandaka boye te. Boyebi bien ke Bilanga Maloba, chaque façon aye liboso na bino, il faut mwa lisese ezala, il faut mwa maloba, mwa ya encouragement ezala. Lelo naye koloba boye: kolobaki ozalaka simple eza mpe moko ya bilembo ya kozanga simplicité. Il faut kotika simplicité elakisaki ozalaka simple. Salumia, bafille d'honneur bakotiaka bamarie na salle de fête. Spot publicitaire ekotisa Dema ya Nyangi mokuse ya talo. De nos jours, l'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, du thé pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibromes, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slips, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Voilà, merci Christian Lumia, balobi le génie de tous les réalisateurs, le génie de tous les caméramans, parce que ye vraiment aza polyvalent, asalaka nyonso etali technique quoi. Christian Lumia, bravo. Bino moko bomoni la coach Demer Nyangi, mais avant napesa Demer Nyangi la coach maloba, nakodédier émission spécialement to mpe na kosouhaiter joyeux anniversaire na mon jeune frère Gilles Konde, Gilles Konda. Ah, nakopolaka te Konde yaka mpona nini. Gilles Konda, joyeux anniversaire depuis Matadi, là où tu es. J'espère que le message est leki à travers cette belle émission Grand Déballage. Je m'en vais directement pour dire bonjour la coach de Menyang. Bonjour Jefté, bonjour Christian Lumia, bonjour bandeko baolanda biso na demeure officielle mpe na Empire Buzz en ce net moment. Boza ebele bolingaka biso, boza ebele bosepelaka na oyo toproposaka bino. En tout cas, merci pour la confiance et surtout merci pour na ndenge bosalaka biso du bien na kopartage bavideo na biso na bandeko mosusu mpe badécouvrir biso. Voilà. Voilà, la coach est là. J'espère que bino nyonso boza déjà osepela, parce que boyebi moto vraiment alobaka sans complaisance, parce que awa vraiment flatterie elekaka te. Awa ozalaka te toloba mpo tosala plaisir na X to tosala passe na Y. Awa so eza B, tolobaka B, so eza A, toloba A. Ah, ouais. Tobanda nano na Fally Ipupa, epai wapi azali invité na festival moko mobange ya festival na niveau ya Portugal. Kombo nango Fally kutu leza kuna, azala moto amaîtrisaka Portugal, amaîtrisaka langue ya portugais awa. Kombo ya festival yango ezali de Algarve Portimao na Portugal. Ezala bongo le 26 et le 28 juin. Tomoni bagrands artistes to mpe bagrande star ya musique mondiale bazala wana, lokola ba Nicki Minaj, lokola barema Asake, Fally Ipupa, Nino Dadju Taeke, les autres. D'abord, esali one nini ya komona artiste ya Fally Ipupa encore une fois akokende koreprésente drapeau ya mboka na niveau ya Portugal na festival oyo? Mpona oyo baoyo bazala surpris, nga nanga surprise te, parce que après c'est Fally Ipupa quoi. Bisika bongo nde fo tomonaka ye. Esala biso plaisir komona ke esika bagrand ya bapays mosusu baza, moko na biso mpe azali. Et moi, je lui souhaite bien des bonnes choses, qui nous représentent valablement. Toza na festival wana, na festival oyo ya Belgique. Oui, Ardente, Ardente wana kuta ezali. Le 14 juillet. Le 14 juillet, bah, voilà, à part wana toa na le 6 juillet et puis na le 13 juillet, toujours na France. Lyon na Bordeaux. Lyon na Bordeaux. Alors vraiment, nga na osenga kaka na ba warrior ya Portugal, bozala ebele mpona concert wana, mpona plutôt festival wana. Le jour où Fally aza prévu, en tout cas aza parmi ba tête d'affiche, bozala wana, boya kosoutenir, c'est-à-dire ba star ya libanda bacomprendre que il y a des Congolais na Portugal et il y a les consommateurs ya musique ya Fally Ipupa na Portugal, parce que après aza na ya biso et puis bato ya libanda sikoyo bakoya kobénéficier na ce qu'il est, quoi, c'est-à-dire le Fally Ipupa oyo ya République démocratique du Congo. Topesa mpena bato possibilité ya koconsommer, ya koyoka ye, ya kosentir ye, ya kocomprendre lisusu musique na ye, aza koélargir mpena bahorizon. Nga na kolingaka ba warrior ya banationalité tout oyo bazalaka na Portugal bazala, barépondre présent comme ça. Baoyo baka kuna no badécouvrir Fally te, eza mpe opportunité mpona bango justement ya kodécouvrir Fally Ipupa. Azopema e aosala mpe barépétition en même temps mpo azopréparer année na ye 2024, ka ndenge alobaki aza bouquet ti 2025. Donc voilà quoi. Voilà, Fally Ipupa kaka kosala fierté ya mboka. Donc j'espère qu'encore une fois culture congolaise ezala honoré, parce que tozala na Fally Ipupa, tozala mpe na Dadju oyo ya biso. Donc bato ya boye vraiment nde bazomérite longonia, bazomérite barespect mingi mpona kolamusa to mpe kotombola culture ya mboka na biso. C'est ça la suite logique du succès au fait. Suite logique ya succès ezalaka te o soi-disant nayebani, soi-disant na star, mais na mama minene bamonaka o te. Soi-disant yo ndo oleki bato tuna koyemba, mais esika bato ya minene bayembaka ya solo, oyo mpe baliesaka musique te, mais oyo musique eliesaka bango, baose retrouve ozalaka te. C'est-à-dire na esika makambo ofele baweleli otya, oyo ozalaka tête d'affiche, ozalaka liboso, olingi ozalaka wana na, mais esika makambo ezovendre na musique na yo mpe ekotisi yo mpe mwa chicon moko mpe ya kafukafu mpe na poche, mais yo bamonaka yo te. Ça sert à rien de crier qu'on est grand si dans les histoires des grands on te voit pas, si on t'associe pas na bilo ya bagrandeur, ozozala te. À l'époque ya baTabu Ley, atako babeta biso soit 7 jours sur 7, mais ezali nango yango te, mais quand même événement wana ezalaka événement bandaki koréunir bagrand. Tokuta aTabu Ley te, na mama minene mosusu tokuta mpe bavieux Likunia te. Tomona me bapapa Wemba na bachine. Wemba, voilà. Lelo bamusicien mosusu mpe fo bamonana mpe na mama minene. E Fally est là, ça nous rend fiers et on veut que ça puisse être une suite logique. Baartiste mosusu oyo baestimaka que bagrand se vendre suffisamment selon grandeur oyo bapeselaka, se vendre suffisamment pour que demain tomona bango mpe kuna na babiloko mwa modèle wana. Voilà, la coach de Manyangi eza na constat moko nasala to mpe remarque na koloba. J'espère que répondre yango tout rapidement en quelques secondes. Ah bon? Avant ezalaka soki Fally Ipupa azali invité na genre ya baévénement ya boye, neti bafestival, neti par exemple na badéfilé, babiloko moko ya bongo, il y avait les Congolais qui disaient que mawelisaka ekocorrompre ye boye boye. D'ailleurs kutu festival ya musique eza musicien ya bafestival, voilà, mosusu nde bando surnommé ye. Mais depuis un temps, so Fally Ipupa aza invité na bagrands événements ya boye, bato batiaka su makelele te, bato bamotrouva yango normal. Changement wana esalema ndenge nini na mitu ya bamélomane to na mitu ya bacongolais? Na mitu ya bacongolais, bacomprenaki e Fally. Na mitu ya bacollègue na ye bamusicien, bacomprena mpe ke ki e Fally. Toloba oyo tolingi mwana mai asi akomi. Bacomprena mpo bango mpe balukaki ntango baobenge mawelisa, bango mpe bandeki koluka ndeni ntango okota na eloko wana na basese, bakomi kotia mpe bastratégie nini oyo bakoretrouve na bakoretrouve bango ya bisika mosusu. Baluka mpe banégociation, basala mpe bademande, mais baya kocomprendre que te, mpona okota kuna esenga ozala na mwa standard moko boye, il faut ozala na mwa niveau moko boye, esenga mpe mwa level. N'importe qui peut pas se retrouver là-bas. Prise de conscience ekota na yango moko, yango omonaka babeta esu masolo wana te, parce que to bango mpe na tour na bango baluki, bamoni que notoriété na bango ezopermettre bango bazala esika wana te. Et puis congolais oyo abandaki kozala surpris mpo Fally aza kuna, eza kaka congolais oyo afana Fally te, ya kaka congolais oyo acomprenaki grandeur artistique ya Fally te. Mais sinon congolais oyo azomona, atalaka musique ya libanda na ya awa, ayebi ke bisika bongo so Fally aza te, fo nde tokamwa. Donc qui puisse se retrouver là-bas, c'est tout à fait normal, le contraire serait anormal. C'est ça au fait. Donc elo mwa monene esama quelque part, bayonia bagrand star, Fally aza te, fo esurprendre biso. Talaka babi ouverture ya CAN, asi asala ouverture ya CAN, mais bato bagangi ke Fally nde osala ouverture ya CAN, parce que eza activité monene. Donc Fally akoki kozala te kaza te, mais heureusement apesaki la veille asala soirée de gala moko boye, tout ça, tout ça, azalaki tête d'affiche. Ozomona, c'est-à-dire activité en rapport avec la CAN, il fallait azala. Et même abeti sous concert pendant la CAN, etonda plein à craquer. Eza na artiste moko abeta concert, etonda plein à craquer bon na Côte d'Ivoire pendant période ya CAN. Ozomona bandeko na so mosusu bazalaka batête d'affiche kuna na Côte d'Ivoire, makambo na oyo bango basalaka kuna ekendaka, toza na baimage nango te. Et puis concrètement parlant, toyebi makambo nini eleka kuna. Bamosusu baluka balonga babana mosusu na baaffiche, bamosusu baluka basala boye. Donc au fait, c'est le contraire qui doit nous étonner. Le fait qu'il soit présent, c'est tout à fait normal. Voilà, c'est tout à fait normal. Na Lyon, na Bordeaux, toza na mois de juillet. Le juillet toza wana. Mois de juillet, Fally Ipupa abeta le 6 juillet na le 13 juillet, n'est-ce pas? Il y a une semaine à Koloba et le 14 juillet, il faut azala na Belgique na festival Ardente. Est-ce que énergie to pe kopesa vraiment makambo, vraiment vigueur wana, Fally Ipupa akomaintenir yango to akogele le 13 pour kapesa mayele mingi le 14, to le 13 akopesa mayele mingi, le 14 akogele? Non, pour Fally, ça c'est un jeu d'enfant d'ailleurs. C'est les enchaînements. Ah oui, mais pour Fally, c'est un jeu d'enfant. D'ailleurs, biso toza déjà le 26 mai, na Zénith de Paris, avec le pasteur Mike Kalambay, pour que tu prépares ce que le 27 juillet, tous en Akina pour le stade des Martyrs. Donc, programme, et puis après, tozongi, tozonga Kin, pour la campagne, tout ça, promotion, un concert à pasteur Mike Kalambay na stade des Martyrs. Nous sommes au Zénith, tozongi, to se préparer ce qu'on a le 27 juillet. Ok, donc so se préparer pour le 27 juillet pendant un mois na toza na Kin. Donc le 26 mai toza na Zénith, tozonga une semaine après maximum. Donc tozongi na juin mobimba wana etikali, toza na biso na Kin. Après bah, le 1er juillet au plus tard, biso oza déjà na Paris, parce que tant toza na Paris wana, il faut oke Bordeaux, il faut oke Lyon et tout ça, tout ça. Tosilisi, toza mpe na festival yango mpe na Belgique, parce que biso eza ngo visa Schengen. Tozala na Fally, et puis ntango tosilisa na Fally, tozongi mbangu, parce que faut travailler sikoyo mpona concert à stade des Martyrs. Il faut ozala double stade des Martyrs. Double stade des Martyrs à Fally Ipupa, il faut ozala sur place, il faut olandela, il faut makambo nini ya ndenge nini, communication autour ya baactivité culturelle nyonso ozala, que ça soit du côté gospel to du côté profane. En tout cas, tozala wana mpona koyeba baartiste ya biso baosala nini, makambo yango ozokende ndenge nini. Mais ce que Fally Ipupa, soki ozala surcharge mpona ye te, pour lui ça c'est un jeu d'enfant. Tala papa, Belgique na France eza nango te so mpe distance ya modèle nini, ezonemi kati Braza eyaka bongo. Eza nango, c'est une histoire de minutes au fait, ou une histoire d'heures si on peut le dire ainsi, mais c'est même pas 6 heures, c'est même pas 5 heures. Il aura le temps de se reposer la nuit, aolala peut-être lisusu na talis na ye, to soki ozwa avion, ça dépendra que de lui. Mais après, il sera très en forme pour le 14. Donc on paie l'énergie qu'il faut pour le 13, on paie l'énergie qu'il faut pour le 14. On parle de l'artiste qui a fait quatre pays différents en décembre pour cinq concerts, c'est-à-dire asali cinq concerts dans quatre pays différents na Afrique. Taka Afrique ni yaka monene, longwa akende boye, eza mwa baheures de vol, ezali babiloko ya ba 10 minutes, 30 minutes te. Donc quand même, s'il a réussi à nous donner ça, il peut nous donner ce concert là. Lelo aza na France, lobi aza na ye na Belgique, très bien obeta concert na ye et tout va très bien se passer. D'ailleurs, boza en exclusivité mpo biso tozala sur place. Cette fois-ci, ça sera pas comme la première fois nde toza bo tokende deya poto, totate déjà terrain, tomoni réalité, toyebi nini faut tosala pour que la prochaine fois quand on ira, tobanda kose plaindre te, tosala bademande te ya bao soki eloko vraiment tokose comporter cette fois-là pour des personnes qui ont déjà appris la leçon, c'est-à-dire tokoya bien et tokozala wana, totinda bino baimage à temps réel. Voilà, tozala kutu tout le temps en contact mpona koinformer na bapartenaire. Nga nabengaka bino bapartenaire, bino babone, bino bachers internautes bolingaka da bino oyo bolingaka Demeure officiel, bolingaka Empire Buzz, bolingaka Bev officiel. Nga nabengaka bino bapartenaire. Bozala suka babone te, bokoma déjà bapartenaire, parce que c'est grâce à vous que biso lelo tozwa force et c'est grâce à nous bino lelo bozwa bainformation objective. Parce que Mike Kalamba, le 26 mai na Zénith de Paris, le 27 juillet na Stade des Martyrs, mais également pasteur Moïse Mbiye pe aza na concert na Stade des Martyrs. Lelo tomoni spot officiel ya concert na ye ebimi mpe billetterie, donc baprix ya babillet na ye ebimi. Oyo lelo ekamusi bato ya omona pasteur Moïse Mbiye, VIP présidentiel 180 $, VIP d'honneur 130 $, VIP ordinaire 100 $ et grand public oyo tobengaka pour tout 5000 francs. Bato balobi pourquoi? Un homme de Dieu, pourquoi un musicien chrétien, un musicien religieux akosala makambo likolo plus que même baartiste profane? Ntango toloba kosala makambo plus que baartiste profane, eke en terme ya billetterie, esomeli babillet. Tomona Fally mpo babeta Stade des Martyrs, VIP ne ezalaka 100 $, grand public ezala 2500 francs. Ferre Gola également, Héritier Wata mpe alandaka lokolo yango. Mais pourquoi Moïse Mbiye, mosala Nzambe, moyembi mpona Nzambe, bato balobi akotya babillet likolo makasi boye? Balobi toretrouve mokili na kati ya Nzambe. Nga atali kaka affiche oyo, elamba alati na bi, en tout cas. Kosaloma elisikele biso yango pembe wana ya pasteur Moïse Mbiye, bato amona voilà. Excès de zèle, mais tout excès nuit. Excès de zèle, mais tout excès nuit. Atako Nzambe abaki l'or et l'argent l'appartient, mais quand même il y a des manières de faire. S'ils estiment qu'il y a bonne stratégie mpona bango, to otala lokwa ndako oyo ozika biso, ozala billetterie na biso ya concert na biso, concert ya production ya Maajabu Gospel ya pasteur Mike Kalambai, esika tokosalela cupidité te, esika tokosalaka motu to azala na possibilité ya kos'approcher mpona oya koluka Nzambe à tous les bourses au fait, à toutes les bourses, donc à n'importe quel prix, de n'importe quelle manière, c'est-à-dire moto aza na facilité ya koaccéder. Toza billetterie na biso, biso mpenza topenser à le fait que mpona koluka Nzambe, tout le monde a besoin d'approcher, venir vraiment dans sa présence, quoi. Kombo église ya pasteur Mike yango wana, parce que kopesa motu tout opportunité ya kopusana. Billetterie na biso ozala ouvert incessamment, baprix na biso mpe ozala officialisé d'ici peu, bato bakoyeba ndenge nini kozala. Tout excès nuit, moto alingaka mungwa te, quoi. Donc voilà. Lelo ezokamwisa bato, nayebi te soki okopermettre biso répondre na motuna oyo. Déjà yo omibenga déjà problème, donc obanga no problème te. Lelo bato balobi bazo retrouver kiFerre, kigaulois, kiwarrior na makambo oyo ya bastade des Martyrs, ya bapasteur na biso, ya baartiste chrétien na biso oyo. Lelo komona pasteur Moïse Mbiye, stade des Martyrs na ye, bato bacouvrir, donc nakoloba nde bato bakosala promotion to mpe marketing ya stade na ye, bamuzeki ndingu. Mais na kati ya esaleli marketing na bango to promotion na bango, bato baosentir que non, bamuzeki ndungu bazo attaquer pasteur Marcelo. Lelo oyo eza événement ya bana ya Nzambe, pourquoi komema polémique ya mokili ntina makambo ya Nzambe demionième? Mozeki ndingu so ali tosimba pasteur Moïse osepela mpo badossier pene ozala ocomprendre te, osepela te ke na période oyo osala concert na ye, bamama bando refaire surface e ozala bien te. To na besoin nango te. Pasteur Marcelo, pasteur na nga, aza le plus saint te, aza le plus parfait te, mais je trouve déplacé que bato wana ba se permettre ya kos'en prendre na pasteur Marcelo nyonso wana, mpo azalaka peut-être proche na bapasteur Mike, na bamadiabu Gospel et tout ça, tout ça, parce que ça ne s'explique pas et ça ne s'explique pas. Mpo toressusciter baproblème oyo ezalaka koexiste entre pasteur Moïse na pasteur Marcelo, toremettre wana surface. Mpona chaîne na nga na pana bavideo, tosalela baanalyse mpenza ya jour mama mwana pasteur Moïse abimaka awa, mpo pasteur Moïse amarié coutumièrement, nao bazongisa dot te. Moïse bi Azalaka marié coutumièrement, nao bazongisa dot. Moto aloba ata boye tozisbalabala na obala te. Aza marié coutumièrement na mama mwana na ye. Naa na balive nasala na chaîne na nga, esika pasteur Moïse babendana na pasteur Marcelo eutaka kuna. Donc muzeki ndingo éviter sujet ane refaire surface, tozongela mpo natiaka pause bamwa eleki, tozonga nao kuna nanu, tomeki nao kozonga nao wana, tobandela nao kuna. Donc bosala campagne na bino, botia maloba ko, botia stratégie bino kaka mpona koexiste na communication. Bosalaka kaka boye na Ferre, bozwi siko Ferre ya musique gospel, pasteur Moïse mpe botie mpe kaka bongo. C'est-à-dire bino foka bolukelaka bato baproblème ntango bosalaka bacampagne ya bato. C'est-à-dire bosalaka yango na Ferre, bozwi Ferre ya musique gospel mpe bwandi osala na ye kaka bongo. Pasteur Moïse ayekolisi, ayambisi bino na Yesu te, mazwi bino na mpona communication. Pourquoi bokozala baproblématique ya niveau oyo? Il fallait tia bino ata maboko akweyisa nde eza milimo ekweyaka na nzoto na bino, eza te to milimo yango au fait. Bosangani, bose retrouver, boza na même état d'esprit, même moral, parce que c'est pas normal. Bino bokosala promotion ya moto ya mosali na Nzambe te, akoyisaka bato sans que milimo eza na kati na bino etosa. Boévite ko parce que Moïse osala makambo na ye. Faites vos trucs, communiquez sur vos trucs, restez dans vos histoires, parce que ntango boya kotumbola bato, eya na babiloko mosusu elali, ekobanda kolamuka wa babiloko kolamuka mpenza. Eza mpo kutu ya pasteur Mike, ye kutu asuma yango, auti oleka na émission, alobaka na yango. Pasteur Moïse apesi explication makambo ya Peniel te, oyo opesa yango lelo ka mpo stade na ye ezala inquiété te. Donc ntango bozwa kosimba bato mosusu, boévite, botika pasteur Marcelo afala na coin na ye. Boluka stratégie, botia en place, boteka concert na bino na maloba na bino, bobimisa bato na kati, parce que bokoya olobi eloko boye ke ressuscité likambo moko boye na réseaux sociaux. Boya na exclusivité ya kozala na buzoba te. Bato ya buzoba koleka Ferre baza. Ye alobaka olanda vie likunya nsima ti olanda motu nsima. Parce que Moïse olamuka, kuti bato batelemeli ye nde liboso ya porte, baozele. Bazeli na premier. Ah. C'est-à-dire acharnement bino bosalaka sur bato, eya na bato bakosacharne mpe sur bato mosusu. Mpo neti boye, baoyo oluke na ndako kokoko, explique na yo na pasteur Masio, bozala na problème nini, aexplique mpo na mosika nde moto aloba oza te. Baoyo oluka domicile, mpo wana eza bacommunicateur na ye, bato baosala promotion ya concert na ye na likambo nini boyo osatake na pasteur Marcelo. Boyo otuna ngo na ndako kokoko, pasteur Moïse wana problème nini na pasteur Marcelo? Mpo ani bato no baofinge, tomeka kosola yango na domicile, mpo nde na mosika esimba te. Et puis mikolo nde so bato bayoluka bato, fo bayaka na téléphone déjà na rec, mpo ntango opesa réponse déjà maloba ekota. Donc botika pasteur Moïse avanda. Ye moto akomolata na ye bateni ya vie likunia. Nayebi te soki styliste ya vie likunia moto atongeli elamba, nayebi te soki eza styliste ya vie na biso ya Montfleuri moto asaleli eteni te, so na monene ya pantalon na veste na exactement mpe textuellement vie likunia. Alors so bosala bacollaboration na bino na kimia, foutez aux gens la paix. Moto ya moto ateka artiste na ye na maloba na ye. Biso toza na concert na biso na Zénith le 26 mai, toza na concert na biso le 27 juillet. Un point, un trait. Moto aya alobi mama pasteur Mike esili, bokoteka aza makambo oloba so ye to bokoteke. Eh. Ah, moi je n'ai pas de commentaires à faire na makambo oyo. Déjà esala mpasi lelo komona. Tolobi te ke bamuzeki ndingo bakoki te kosala promotion to marketing ya mosala Nzambe. Eza mabe te, eza cope na bango lelo bakoma kosala, mais mafinga nde eza important te, surtout oyo eza makambo ya bana Nzambe. Tant toya baconcert ya basala ya Nzambe, toyaka mpona kobénéficie mpe na mwa eloko mwa moke oyo etali makambo ya Nzambe. Donc elobi na yango motu moko alobaki awa, bato baosentir maki mokili eza makasi na affaire oyo. Espérons. Kimokili eza makasi, eza makasi, eza makasi. En tout cas kimokili ya makasi. Bato baoya kosambela, bato baya kointercéder. Namoni importance ya kindingu te. Kindingu aza modèle par excellence ya dépravation des mœurs. Babi aza fort na communication. Bato mosusu bako aza. Babi ye maso alobi likambo ekendaka etutaka. Nalobi aza fort, oui, mais na dépravation des mœurs, parce que na kati ya communication na ye afingaka kaka, afinga baorganisateur ya francophonie, afingi combien de personnes ntango abimaka po acommuniquer. Afort na dépravation des mœurs. Omoni moto mosusu aza page to aza compte moko boye, eza na babone ebele, bayebisi yo ozwa kaka image oyo odépose, un point, un trait. Mais kindingi mosala nini ya osala na nsima? Bapesi ye ka image adépose te, ye wana aza kose balader te. Il passe son temps à insulter les gens. Il insulte les gens pour quel intérêt? Il insulte les gens pourquoi? Moto wana image ya modèle wana aza exemple par excellence ya dépravation de mœurs. Donc soki bazwi stratégiquement parce que adrainaka bafoule, moi je pense qu'il fallait batailler ye sur mesure na image ya moto azocommunique mpo na ye. Voilà. Oui ou non? Ah, lokola baoréussir akotaye ye te, kindingu omemisa pasteur ngambo osepela. So moyibi akotaka lola, Yesu apesaka ye visa publiquement ya lola, c'est parce que ayaka kosenga pardon, atubelaka mpe Nzambe alimbisaka masumu na ye. Moseki Ndingo, elingi ezala bien soki oyaki pembeni ya pasteur Moïse Mbiye mpona kotika mafinga mpe kocontinue kosala nzela proprement, elingi esala bien. Donc tokolandela kaka, toyeba na suka makambo oyo ekosuka ndenge nini. Christian Lumia, avant opesa biso spot publicitaire, deuxième spot publicitaire, na kopesa na mbote na Emmanuel Isangi depuis Binza Delvaux. Toza spot publicitaire, après tozonga mpo tozwa deuxième partie émission ya biso. Kotinda mbongo na facilité ekomi nde lisano e grâce à Tap Tap Send. Et oui, ma communauté, vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaiterez envoyer de l'argent vers la République démocratique du Congo ou le Congo-Brazzaville, c'est très simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send, demandez le numéro de téléphone de la personne à qui vous voulez envoyer de l'argent et rassurez-vous que cette personne a Orange Money, M-Pesa, Airtel Money ou MTN Money. Prenez l'identité de la personne qui est enregistrée avec son numéro, notez-le correctement et surtout mettez le numéro de compte associé à votre carte et mettez par la suite le montant que vous souhaiterez transférer à cette personne. Retenez ceci, dans un système, il y a code promo. Soki otie code promo demeure, DEMEURE, allez, tango yo okosala envoi ya kotinda mbongo, okofuta kaka zéro frais de transfert. Ndeko wana akoyamba mbongo en toute quiétude à partir ya téléphone na ye et cette personne pourra se diriger dans n'importe quel shop au coin de son avenue sans avoir besoin d'un code. Juste aller et retirer, rapide, fiable, sécurisé et très simple. Tout cela grâce à Tap Tap Send. Avec Tap Tap Send, pas de problème de connexion, pas de retard. Une fois otindi ekomi, tu tapes et tu sends. Code promo demeure. Recommandez-le à tous vos proches. Tap Tap Send. Ah, l'équipe en tout quoi. Voilà, nous sommes de retour pour la deuxième partie de notre émission. Donc, nous sommes là avec la coach de Mère Nyang Moussa Talo, Mkami Benga problème, Yabanga problème ité, lelo Toto Bev azalité, prochainement Bozana Toto Bev, et pourquoi pas une troisième tête de Lisa Queen, parce que quand demain Nyang alobaki l'autre fois, désormais, Lisa Queen, aza lisusu simple invité te na Dab, elle fait partie de la famille Dab, donc akomi vraiment ya biso. Lisa Queen, bon, omona fréquemment awa na ba plateau na biso ya Dab. Demain Nyang tozonga mais cette fois-ci tobeta masolo ya affaire mona tsuka ya JB Mpiana, parce que apparemment na lobi so mingi te na sujet oyo na linga nano pesa osana commentaire général. Lelo toyebi na le passé ntango mwana suka na obi na page JB Mpiana, biso ba oyo tozwa mwa chance ya kozala vivant ya kobotama basei wana tonomona mwana suka azobi na page JB Mpiana. Et quand on est toloba ngo l'autre fois, apparemment tozalaka aveuglé, tono comprendre vraiment réalité te, biso tonomona ngo kaka normal, to normaliser yango komona mwana moke obina na kati ya mikolo, kobina na kosala musique quoi, kosala. Bien sûr. Tomona yango normal akomi ne star, mais il y avait un moment toyoka mpe na masolo ki mwana ntuka bota na JB Mpiana. Tomonaka yango lisusu normal. Tozalaka lisusu aveuglé na koloba. Mais lelo na 2024, mwana ntuka ayaki kolamuka koleka na émission ya ndeko na biso Shadrach mpona koloba ke ça fait 4 ans, plus de 5 ans même, oyo babotola ye mwana, mwana lelo aza na 9 ans et JB Mpiana bota na âge ya 15 ans, abeta ya masolo, azala déjà doigté depuis kala, JB Mpiana moto adéviergea ye et JB Mpiana prometa ye poto, JB Mpiana concrétisa te. Et lelo oyo babotola ye lipango bana kovanda. D'abord na histoire oyo yo, avant tokota na ba détails mosusu, un commentaire général sur cette affaire de Meniang de ta part. Un commentaire général sur cette affaire, c'est que tous les parents qui nous suivent de partout dans le monde, vous devez prier. Priez que Dieu vous bénisse suffisamment pour pouvoir subvenir aux besoins de vos enfants. Priez pour que bato bozo tozobota na bango bana to demeurer unis pour une meilleure éducation pour na bana na biso. Mais soki ekomi pe que tokabwani, Nzambe apesa biso makoki to makasi ya que éducation oyo tokopesa est dominée sur cette séparation là. Que séparation ezwa impact na psychologie to na éducation ya bana te, c'est très important. Et eloko mosusu nga na oloba eza que la pauvreté n'est pas une raison pour bafouer l'éducation et les valeurs. La pauvreté n'est pas un alibi pour bafouer l'éducation et les valeurs. On n'a pas besoin d'être riche pour inculquer des valeurs ou pour éduquer son enfant. On n'a pas besoin d'avoir des diplômes de licence et de doctorat pour inculquer les valeurs et pour éduquer son enfant. Bonjour, bayekola yango na classe te, bayekola yango na ndako. Bonsoir, bon appétit, pardon, merci, eza biloko eutaka na ndako. Donc soki mwana na yo ayebi koloba merci te, ayebi koloba pardon te, ayebi koloba makambo wana nyonso tout te, le problème, c'est toi, c'est pas l'école. Le problème, c'est toi, c'est pas les autres. Totika kokomisa manque ya bamoyens financiers lokola raison valable mpona kojustifier bafaille oyo ezali na kati ya société na biso. Donc eloko ya liboso na koloba yango wana. Salutations à notre manager, le King Akem Mobutu, à papa Guy Bompongo, papa Caviar, babi sponsor oyo ye azalaka na produit te, mais apesaka mbongo, eyaka kaka papa Guy Bompongo. Naomemisa papa ngambo, toyebi okeluka papa. Oluki pamba. Demer oloba kuna na émission, papa bacharge na yo. En tout cas, bon séjour au Canada ya Patine Saraza, également Divini Kali, maman Patemka, maman Charlie Bozio. Elle s'appelle Bellevue Kandila, patronne à la poutine de l'écriture à Koma Koma. Nde toloba na bino boye, le 4 mars, 6 ans ya Bella Production. Ndeko tu oyo olingaka Bellevue Kandila patronne, abenganga, numéro na ngai yango eza affiché. Toza na eloko moko, faut offrir Bellevue, il faut tinda contribution financière na yo mpo toréaliser eloko wana à travers Tap Tap Send par mon numéro ou encore par bavoie mosusu. Mais pour en savoir un peu plus, so obengi nga na numéro na nga, oyeba topesa badétail. Il faut tosala yango lelo, toza déjà lelo date ni? Le 29, hein, c'est ça le 27 février. Le 27. Alors, le 27, voilà. Na exactement 6 jours pour que to réaliser le wana. Toyesu na mikolo ebele te, bolimbisa initiative wana eyo oya na retard, mais on peut faire bien, on peut le faire vite, rapidement. Alors famille libota, tout bohésiter te kocontacter nga. Donc voilà. Voilà, le manager le plus discret du monde, Akai Mobutu, merci pour l'encadrement. Tout ce qui est là, dans lisolo ya Mwana Suka. Après l'émission ya Mwana Suka, il y avait des gens, bato vraiment balandelaka makambo, na babenga bango mikolo var. Batala na manette ya présentateur, baye komona deux bilongi na kati ya manette wana, elongi ya Janvier mpe elongi ya Kisi Nzoka. Elelo epusaki bato, surtout bato ya clan Wenge, surtout bato ya JB Mpiana, koya koconfirmer to koya koloba ke Kisi Nzoka na Janvier mutu bamotivaki Brunette Mwana Suka asala émission na bango, bapesaki maloba ya koloba mpo ke aya koloba. Et après toya komona Kisi Nzoka ayaki kose justifier ke ye te, ye déjà Sandra Lina moto abengaka ye mpona koinformer ke mwana suka azalaka na Kine, mwana suka aza na Barumbu. Ye akendaki mpo akende kotala mwana suka et par sa grande surprise ayomona mwana suka azosala émission. Et après quelques heures to quelques jours, nakoloba Sandra Lina ayaki koleka mpona koconfirmer ke ye vraiment nde mutu atindaki mwana ntuka. Est ce que déjà kozala motivé par Kisinjo to Janvier to kozala envoyé to poussé to motivé par Sandra Lina, yango nde vraiment ezali problème oyo lelo bato bakoki kobosana oyo nyonso elekaki na lisolo ya mwana suka? La question demeure: elle a été violée ou pas? La personne qui l'a incité à s'exprimer n'est pas le problème. Moi, je me rappelle que dans cette communauté, quand Nikki, une adulte, racontait des faussetés disant que Fally abotisi, atie zemi mosusu, azowanga na bana mapasa, balobaki faut totika Nikki asala nini, adénoncer le mal. Ntango Peniel ayaki obamama pasteur Mike na réseau sociaux, babaki batika Peniel adénoncer, aza banque te, il faut abimisa mabe mpo ani kobomba. Bon, mpona nini mwana nsuka ntango aye koloba ekomi batindi ye? Mpona nini bakoma oluka banani baza na nsima ya initiative, de la même manière que bato bazali na nsima ya bapeniel? Et j'en passe, na baniki mpo bapousse bango bayaka koloba na réseaux sociaux. Soki ezalaki kodénonce Bazawadi. Motu nyonso apusaki bango, ayebisaki: "Toza derrière yo, loba, il faut kodénonce mabe." Alors bato baa na nsima ya mwana. Eza kuna bato batindana bala, batindana bamongo. Parce que bana ebele bazozala abuse, bayebi yango te. Biso baparent na biso bazala komona nde sexualité, kobetela yango bana eza tabou. Or ezalaki eloko efeye baprépare bana. Il faut oyebisa mwana so basimbi yo awa, belela. Surtout lelo, danger eza kutu baparent bazala koloba peut-être na basi, mais na mibali baza koloba te. Oh, même l'homme, un homme peut se faire violer, même un petit garçon peut se faire abuser. Lelo il faut toloba yango na bana, lelo il faut toinculque yango na bato, lelo il faut toloba yango, il faut ezala parmi babase ya éducation. Ngai moto acité mwana nsuka ya koloba, m'importe peu. Pour moi, c'est ce qui est dit, c'est vrai ou c'est faux. Parce que si cette histoire s'avère être faux, Mwana Nsuka va être poursuivi en justice pour avoir terni l'image d'un artiste qui a représenté notre drapeau et qui continue de le représenter d'ailleurs. D'un père de famille. Et sûrement que JB Mpiana est peut-être en relation avec quelqu'un. Il ne mérite pas une telle humiliation. Mais si c'est vrai, il faudrait que bato ya espèce ya JB va prendre conscience nango po bayeba ke tour na bango pe roya. Le mal est profond dans cette communauté. L'industrie ya musique oyo bato balingi toluka tobanaliser parce que c'est JB, les gens commencent à trouver des justifications, mais c'est aberrant. Le mal est là devant nous. Est-ce que nous devons chercher qui a envoyé ou le plus important de savoir s'il y a eu acte ou pas? Celui qui a envoyé aza peut-être moto akopermettre soki lelo Peniel était vu, parce que d'ailleurs tokolobela mpe sortie médiatique à Peniel sur le sujet ya mwana nsuka. Si Peniel a été vue comme la femme qui vient dénoncer la violence conjugale, pourquoi ye mwana nsuka ozala te, ozala vu te lokola la femme qui vient dénoncer l'abus sexuel sur mineur, puisque ça court les rues? On a vu le cas de pasteur Kasawa. Na mutu ya mwana wana eza ke babali ye, mais biso bato toza instruit, toyebi ke na age wana mwana kobala te, eza viol sur mineur. La preuve, bayebi ke eza dangereux, bamatisi mwana âge. So bayebaki ke eza mabe te, fe batiki na âge ya solo. Je m'en fous éperdument de Sandra Lina ou de Njora. Pour moi, il y a quelque chose de mal qui a été maltraité, ça a été traité injustement. Et savoir koabuse na mwana moko boye, aza mwana moke, e mwana wana ntango azalaki mwana moke, bosalaki entente, orespecte même pas part ya contrat to baclause. Au lieu osala kaka eloko mwana azosenga et puis bokabwa, mpo namona ke soki ka likambo fo ebima, fo ebima kaka. C'est-à-dire même motema ne ezalaki endurci, a réaliser promesse na ye na mwana nsuka te, pour qu'aujourd'hui azala vu na espace public. Voilà, la coach de Manyangi Brinette mwana suka, première interview na ye asalaka epai ya ndeko Shadrak, epai wapi alobaka maloba miso, aloloba balapsus ezalaka mwa trop. Bato balobaki déjà ye, vu ki azalaki mingi coffre déjà na parcours na ye, même na BCBG, asala baémission trop te, aloba mingi devant la caméra te. Et jour yango azalaki un peu émotionné, c'était normal asalaka na mwa ba erreur to mpe balapsus misusu na maloba na ye. Mais na émission avec Sara Tola, epai wapi Brinette mwana suka ayaki vraiment kobimisa basecret ebele, kobimisa makambo ebele. Tobana nao d'abord, alobaki ye akota BCBG na age ya 11 ans. Oyo déjà kutu misusu mpe ezali na mwa ba nakoloba ndeni bamurmure ezali. Bato misusu alobi 11 ans ezalaka kutu ya kobamba, akota na 9 ans. Et alobi déjà à partir ya baage wana ya se déjà abandaka kozala doigté par le leader JB Mpiana, président. Et président adéviergea ye, atangaki mingi batémoin, atangaki Zambota, atangaki quelques autres témoins wana. Et jour kutu badéviergea ye, amona makila na mbetu, mais Zambota ayebisa ye kino eza ketchup. Elelo oyo bato balobi soki eke même na justice, Zambota bazala pene batémoin baya kosamba. Mpe alobi JB Mpiana apesaka bango lopango bavanda. Ye na makanisi na ye to makanisi ya famille na bango, bayebakaki eza lopango oyo JB Mpiana asombeli bango. Mais après un moment, baomona mama moko boye Mambui aye kobengana bango na lupangu. Eye na minute oyo, ye na famille na ye baza na place ya kovanda te, aza même pas na telefone ya bien. Babotola ye mwana na âge ya 5 ans et ça fait plus de 4 ans oyo tokoloba wa lelo déjà amonaka mwana na ye te. Na oyo nyonso mwana suka abimisi, Demer Nyangi, nini okoki koanalyser, nini okoloba avant tokɔta na badétail mosusu ya différente ya baréaction ya bandeko mosusu? D'abord, naoloba yango awa na caméra: si tu as un problème que tu estimes qu'il faut communiquer sur yango na baréseaux sociaux, luka ozala sur ya canal ya communication na yo et ozala na babonnes orientations. Sandra Lina, elle est humaine, aza na niveau ya quotient intellectuel na ye. Mais Sandra Lina n'est pas quelqu'un qui peut diriger une personne qui vient exposer son problème. Sandra Lina a na bacontentieux, a na baantécédent, a na baproblème na ye na baJB, na bavieux Likunia et j'en passe. Ce qui fait que voir qu'il y a une autre personne qui vient la rejoindre pour dénoncer le mal oyo aloba mikolo nyonso na bémission, mais bato bamonaka nde ediambeleke na mutu, ça l'arrange. Mais est-ce qu'elle donnera des bonnes orientations à Mwana Ntsuka pour qu'à communiquer de la meilleure des manières? C'est ça. Mwana Ntsuka étant une petite fille à l'époque, il y a des détails oyo peut-être ye échappa ye, oyo Sandra Lina kozongisa bi tika ko toujours yango ezalaka boye. Est-ce qu'elle est sûre que biloko Sandra Lina oyebise na barectification ya baréalité et ozala des choses qui sont vraiment vraies ou et ozala des choses puisées na rancœur oyo azalaka nango déjà envers JB? Si l'intention de Mwana Ntsuka, c'était de venir dénoncer le mal, exposer un problème, puisque finalement elle n'a pas pu obtenir gain de cause na ndenge bayokanaka na JB, d'avoir récompense, elle aurait dû peut-être utiliser Sandra Lina, mais baluka bato bakoorienter bango comme il se doit, parce que le faire rechanger baversion ekoaider ye te na kati ya makambo oyo, parce que aye koexpose yango na justice ya réseaux sociaux. Excusez, nous ne sommes pas à la base d'une instance judiciaire, mais le fait de recueillir une telle information, nous la traitons de la manière où bapeseli biso yango et on tire nos propres conclusions. Mwana Ntsuka peut dire des vérités, mais oyo biso tokoluka to analyser yango, échanger forme nango. Eya na bato baozela Demeure aloba pour que bacomprendre l'histoire mieux na explication ya Demeure, parce que bayebi ke nga nakoyoka eloko moko, mais na intelligence na nga nakofongola yango oyo permettre ya bazwa baparamètre mosusu. Mais soki eza motu mosusu nde azwi, surtout ke bato nyonso tu te baa na intellect moko, c'est-à-dire Nzambe adistribuaki na ye intelligence mpe de manière équitable te. Eza mpe na bato baa na mayele na bango moko boye, mais babimona très plus intelligent ke biso na internet. Nanga mpe plus intelligente que tout le monde te, mais quand même bacaution, les quotients intellectuels eza quand même assez différent. So motu mosusu na quotient intellectuel peut-être à la Sandra Lina akoya na ye mpe na likambo yango, alobi yango mpe na vaille que vaille. Or eza sujet moko so botraite yango mabe, bozwi coupable botie na bana ba innocent, bozwi innocent botie na ba baaccusé. Po déjà esalema mingi na mboka, donc c'est-à-dire boinverser situation wana eza na regard ya biso public. Sikoyo intention d'abord ya Mwana Ntsuka eza communauté ezala informée. Pour quel objectif? Que nous puissions être informés, c'est une chose, mais c'est pour quelle finalité? Parce que à la fin de la journée, tokopesa baavis na biso sans pour autant lui apporter une solution, à moins que ezalaka na bamama mo basala bagroupe ya WhatsApp nde basoutenaka baEliane na baPeniel, basangisi bango mbongo, bakabeli bango. Mais si elle n'arrive pas à obtenir ça, ça sera un contenu qui va nourrir nos chaînes et ye finalement azwaka solution na problème na ye te. Mais na kati eloko oyo apporté na réseaux sociaux, abosani que mwana na kati ekozala na baconséquences néfastes à l'avenir, parce que pendant que tu exposes JB, ton enfant vit chez eux. Oyebi te so bazipoli mwana na mbata na compte na yo. Et surtout que papa na ye aza wana te. Oyebi te so baobenda mwana no matoi na compte na yo. Nini mpe baotya na mutu ya nini baoloba na liboso ya mwana. Bakoyese mpe wana ya mama na yo te. Même si kutu bayese bo te, bakosobi tokobengana mpe na ndako oyo bakobanda ko peut-être kofaire souffrir mwana so baa mote ya mabe. Peut-être le fait que bazwa mwana wana eza mpo eozala soni ke mwana ya JB aovanda na condition nini, pour que JB azala na soni wana te ke nde babimisa baDavina Gola na réseaux sociaux, mpo soni wana elata ye te nde bazwi. Mais eloko oyo osali ekotia mpe mwana en insécurité. Voilà pourquoi omona mama mosusu. Atali kaka, elle fait des concessions, elle choisit de se taire pour le bien-être de son enfant. Sikoyo, en sortant, mwana nsuka akanisi baintérêt ya mwana na ye, to akanisi kaka motivation oyo Sandraline apesi ye, to le fait ke ya olukaka apoto. Dans tout ça, elle a pensé à son enfant. Parce que Sandraline a venir te pousser, t'encourager, te soutenir que oui, to que le maman JB, c'est une bonne chose. Mais que Sandra Lina wana azala na place na yo en tant que mère, parce que Sandra zemi elongwa, mais yo oza mwana maboko, bwana ba même problème te. C'est-à-dire, vous n'aurez pas la même manière de gérer le dossier JB. Sandra oza na regard mosusu, yo oza na regard mosusu. Qui te dit que dans le cœur de tous ces autres danseuses wana basepela ndenge yo osimba ya bango balongola? Peut-être kolongola na bango ezala mpe banda koyebisa bango: yo longola, okobota na vie te, eza mabe, longola kaka nde olongoli boye, na osombeli oka lupango, na opesa oka poto, na osala kaka boye. So ondimi olongola, pardon, balongoli bomwa kaka yo mwana aza ya maboko. Et non seulement ça, ovanda na famille ya JB, c'est-à-dire oyebi te dans quoi tu as exposé l'enfant, parce que il y a les années qui vont suivre. Mpo lelo obi ekomi 5 ans, babotolinga mwana, mais so bazongiseli yo mwana nkasi, oza mesure ya bokole. Ah, lokola tozwaki mwana, ezofaire partie ya belema oyo edérange, azwa ye obokole tini bolanda osambaka, ekóma makambo ebele. Alors sortir, c'est bien, mais c'est pour quel objectif? J'aurais préféré qu'en sortant, qu'il y ait une plainte contre JB. Or elle est sortie sans poursuivre JB en justice, faute de moyens, faute de quoi? Parce que fayaka mpesa biso vraie raison ya sortie na ye. Ye alobi na biso que vraie raison ya sortie na ye eza aréaliser bapromesse oyo asalaki ye te, pendant qu'il y a un vrai problème dans le fond, viol sur mineur. Tozongi sikoyo na problème ya viol sur mineur. Alobi boye, jour moko boye ya bina bina ane kaka, jour moko boye afandi, azwa obinabina na ye, banoko ne bamemi ye quelque part, abinibini, ji bamoni bamati na podium, basepeli, ji bapesi ye 100 dollars. Amoni kaka babotoli 100 dollars. À l'époque, 100 dollars, c'était beaucoup d'argent. Amoni basepeli na ye, babengi koko, koko azwi 100 dollars, mais bapesi mwana akende na JB. Nasuki na wana. Au début, j'ai dit: la pauvreté n'est pas une raison pour rater l'éducation de nos enfants. Déjà, dès le départ, cette famille-là est irresponsable. Déjà kondima kopesa mwana ya age ya bongo. Déjà cette enfant, cette famille là est irresponsable avant ya kopesa mwana. Déjà mokolo oyo amemaki mwana esika ya bongo, d'abord esika ya concert, esika ya masanga, est ce que eza esika bako retrouver mwana? Mais concert ya nani? Ya JB? JB ya wapi? JB ya ta wana? Na bafeti, biso nyonso tobina, qui fille de fleurs, qui demoiselle d'honneur ou je ne sais pas moi. Kijani. Ki majorette, kijani, nayebi so. Surtout nga nasala kijani. Soki nga naza jani te, seke nayibi bilamba na nga, obimela nake kopesa basala motu mosusu jani. Voilà, monisa nanga Aurélie Konde, mama préfina. Bakozinga ye kuna liputa, batie oyo babiloko na mutu ya jani ye yo, boke bobini na avenue oyo, bato avenue oyo baganie, bato avenue wana kuna bakatani na babikini. Tosala yango biso nyonso. Ah, les passés. Mais environnement nini oyo bomemi mwana na environnement ya concert? C'est de l'irresponsabilité. Mwana mokie amati na podium. À l'époque, les enfants avaient un succès fou, ça c'est vrai. Parce qu'on a déjà bébé Chana basala. Bapesi mwana 100 dollars, mwana azonga ndako te. Au nom de quoi boke elalisa mwana chez un parfait inconnu, JB ou pas? Mpona 100 dollars. Au nom de quoi je donne mon enfant? Melkani amati na podium et afali abini, allez, Fali akabeli, même si c'était 1000 dollars. Allez, quand seulement maintenant Fali donne l'argent, Fali dit: bon, ayebisi danseuse na ye moko: récupère l'enfant, on part avec l'enfant. Et la yo mama ozongi. Allez, nga nazongi nanga, c'est-à-dire batante bazongi, batante bazongi ko, batonton Bev bazongi, banoko ya mwana, batantine Surprise Mbui bazongi, c'est-à-dire batutu bazongi, bamanika bazongi, batiki mwana nanga kela na ndako ya Fali na badanseuse ya Fali. C'était quoi le bail? Un parfait inconnu qui est venu par hasard. Bamusicien surtout asena, tobanga musicien. Eloko oyo bake kolongolo mwana, parce que comme ça na niveau spirituel, eloko bake kozwa na kati ya mwana, eloko bake kosala mwana. Confiance ya nini bazalaki nango ya JB mpo bapesa ye mwana wana? Déjà, le mal a commencé le jour où ils ont donné à JB l'enfant. C'est-à-dire, ils ont cédé à leur autorité parentale physique na spirituelle, baconfier JB mwana wana. Ils ne pouvaient qu'avoir ça comme résultat. C'est la suite logique de leur irresponsabilité. Le problème a débuté banda jour bapesa JB mwana. JB ake na mwana, ake esala na mwana nini, ake ozwa nini, mpo na raison nini? Ale, mwana alali na ntongo, baye ozongisela bino mwana. Qui vous dit que bazongisela bino même mwana oyo akendaki? Physiquement to spirituellement? To spirituellement. Qui vous dit? Je prête pas à JB des intentions, mais réfléchissons comme des humains africains. Qui ata ezali Michael Jackson? Est ce que so ezali na JB Mpiana, sola esei wana, ata José Kabila alobakende na ye, est ce que alinga accepter? Na idée nini? Mwana oyo okoka koloba nolobi exactement te ce qu'elle a vu. Bon, bopesi mwana, akei. Bino mwa botrouve yango bizarre te ke bakoma ozongela bino? Po baluka mwana wana. Balukaka mwana wana. Boasi ke mwana wana aza seul mwana oyo abina na mambo ya JB. Combien de bana mike bazala so bamoni bazobina, baobina? Boasi ke JB na carrière nde mo bamona bana mosusu babina banzembo nete ka wana. Ale, bayoluka mwana, babondeli bino ka mwana wana, bopesaka mwana wana, basupplie ka mwana wana au point de faire un accord ka kotangisa mwana. Vous étiez dans l'incapacité ya kotangisa mwana bino. La pauvreté ne doit pas être une raison pour bafouer les valeurs. Bozali na incapacité te, soit disant mwana oyo bakaza otanga, azali so na 5e primaire. Sixième wana, apassé sixième, mpo l'émission Joka alobi no apassé sixième primaire. Mais c'est un enfant. Ça reste un enfant. Ale, alobi akotangisa ye classe ne nyonso. Alobi bosadi, bosali baclause na bino, bokabi lisusu, c'est-à-dire botia yango même sur papier. Est-ce que les gens connaissent l'importance d'une signature? Tebele bayebaka te. Est ce que bato bayebaka signature ezala nini? Eza, c'est-à-dire, opesi accord. Yo omonaka papier na bic, ozwa okoma, oyebi accord wana opesi, impact eza nango spirituellement. C'est-à-dire, même si JB aza ndoki te, mais le spirituel continue d'exister. Il y a toujours un esprit quelque part. Dans tout ce qu'on fait, il y a un esprit. L'esprit peut être positif, tout comme négatif. Il y a toujours un impact qui va suivre. C'est-à-dire, bopesi mwana na accord. Ce qui m'a le plus froissé le cœur, c'est quand elle dit à comment ok ça là 3 mois na ndako ya JB, j'ai dit non. À cet âge-là, ok, vacances na famille ya mama na ye te, ya tata na ye te, akendaka vacances na ndako ya ye inconnu. Et puis alalaka na ndako ya mama Amida na bana na ye te. Mais kolala mpe na ndako ya musicien mwasi te na bana baa na kati, eza assurance te. Badanseuse bazalala na Mont Fleury sous le regard d'Alia. Badelpio baza wana. Badidiston baza wana. Babeta batour wana, ba Saint James. Badanseuse balambelaka mpe bana wana, basekaka na bana wana, bamemaka mpe badidiston, elobi Sandraline. Qu'est-ce qu'on a entendu par la suite? Pourquoi aller exposer les enfants ou encore l'enfant dans un monde aussi sale? Parce qu'il n'y a rien de propre dans ça. Mwana akendaka kosala bamwa, yo mpe mama olali pongi. Natiki Melkani na nga na ndako na mama Arlette avec mon frère, parce que je vis avec mon frère. Natiki ye na ndako, atikala esa motu te. Papa na ye atikalaki na Kinshasa, nga na voyagé. Mais quand même, malgré qu'il y avait son père, il y a toute sa famille paternelle, toute sa famille maternelle, il y a ses grands-parents, mais de là où j'étais, j'étais inquiète au point où bacréele vacances, ake pa banoko na ye, ake vacances epa banoko na ye, avanda na bandeko na ye pendant que j'étais pas là. Mais malgré ça, j'étais inquiète. Un moment, aleti keyebeta to epa banoko amelisa, keyebeta to epa baoncle amelisa. J'étais quand même inquiète. Bakelandela Melkani va bien, comment ça se passe, etc., etc. J'appelais, on me disait toujours: tout va bien, elle va bien, elle joue. Mais nga na olalaka bien te ke natiki mwana kaka nazonga moto ya liboso. Ma fille n'a que 5 ans. Baosala eni, aza en famille. Mais bato ebele bakamwa demain nyangi na délégation ya Arena, mais So nalembi. Liboso bazongaka. Soki alembi, akepa bakoko, aza na bakoko combien? Mais nga kaka souci ndenge ezali, nazalaka na mwana na nga, nazongi na récupéré ye na ye. Ata nabimi, nabengaka mama, mama Alette, comment ça se passe à la maison? Nazalaka sûr que tout va bien. So mama naza olalaka ba 3 mois sa mwana ya moki azosala ndeni, mpo mwana nga azoba 9 ans, après alobaki 11 ans, ata azalaki na 20 ans. Bon, mama anomona normal, mwana alala pa star. Eloko nini ya normal ya mwana ya atala mokie? Dino. Star mwana nde elobi mwana alala nini? pa star JB Mpiana. Star nde Encore elobi JB Mpiana nini? Sei wana. C'est-à-dire aolala ata na ndako ya pasteur Mike Kalambai te, na ndako ya pasteur Marcelo Tunasi te, ya pasteur Roy Bondo te, na ndako ya musicien profane oyo à l'époque baolobaki oyo bomona batondi eza bibembe, bamusicien basekwisi. C'est-à-dire ayoki somo eloko wana te. Mwana azwi mosala, donc c'est-à-dire oyoka ata somo te kobake mwana na 11 ans azwi mosala. Mais puis quel mosala? Biso nyonso tolingaka mwana soki osala carrière artistique, faut azalaka lokwa bébé suzu oyeba nzembo ya Nzambe, lokwa bébé choisi oyeba nzembo ya Nzambe. Yo mwana danseuse na podium, c'est-à-dire mwana ayekoli kotika motolo libanda na 11 ans, oexpose mwana na monde ya masanga ya makaya, parce que baconcert à l'époque ezalaki moto avant kota, il faut asomba deux bouteilles ya bière, une bouteille ya bière sucré ezalaka te. Na barépétition ula toyeba muzika na nyonso amelaka diamba na rep. Nayebi yo, diambe eza wana. Donc mwana wana avandaka, poumon na ye ezoyambaka baso ya milinga. Soki okebi te, badanseuse mpe banomekisa ye. Même oh, badanseuse oyo bazalaka ya normal, alekaka na émission moso, bazalaka kaka na elongi ya kwiti te. Tala mwana wana, Christian Lumi asunga biso, otia video ya mwana oyo na émission ya Joka. Tala niveau ya courage. Sunga, tia biso elema oyo ya mwana oyo na video ya epa Joka. Tia biso video ya mwana oyo epa Joka, bato batala na mwana. Mbula boni? Je suis à 11 ans. Tu as 11 ans, hein? Oui. C'est vrai, hein? Ofandaka? Nafanda na Kasongo 17. Na wapi? Nazo na na Commune de Barumbu. Yeah. Otangaka? Natangaka, naza na 6e année. Otangaka na école nini? Natangaka collège Munganga. Koma mama no nani? Kuma mama nanga tonti Cadet. Koma papa na yo? Kuma papa nanga tonton José. Bon, olinga eloko nini etinda yo mpo olinga musique? Ya don na ngai, don na ngai nde Nzambe atindela ngai. Alors lelo, mpo na nini oponi kaka Papa Chéri mpo bato bayeba yo? Papa Chéri, moto akopekisa ngai eza te. Ye nde Papa Chéri oyo ngai napona banda bomwana, famille na ngai. Boza nanu mwana? Papa Chéri banda bobebe na ngai nde Papa Chéri, banda naza bumu, Papa Chéri nde. Zwa, ale sanola, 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 ma, zwa, zwa, sanola, sanola, tina bakatimini, ale sanola, sa, ilo de, sanola, petina penye bango e. Tala niveau ya elobeli ya mwana, tala niveau ya bageste mwana age wana azosala. C'est-à-dire Joka uta atuni baquestion mosusu na lingala, mais arépondre na anglais, yes. C'est-à-dire mwana na ayaki normal te. Et quand tu regardes l'enfant, au moins que mwana oyo babebisi ye déjà. Eh oui. Toto be va faire remarquer biso lomo tozongi su na video, ozomona mwana okotelema ta tout droit te. C'est que mwana wana azalaki da kosubir baattouchement, parce que grandeur ya appareil génital ya mwana wana, taille nango na nzoto ya tata lokola JB, mwana wana akoki oyamba yango te mpe atikali bien anormal. Non, akokoka kaka kotelema te. Et puis soki azala kokotelema te mpona ke appareil génital na ye ezali déjà tripoté, c'est kaka kotelema te mpo amela bilo ya makasi aya na kwiti, akozala normal te. Y a que ces deux explications à cette attitude là. Et mwana moke mpo alongola frousse ya modèle oyo, so aza shege te, mwana awuti na ndako, so aza shege te, seke bamelisi ye biloko. Bon, na ndenge ma ya logique, eza kutu te kozala baméchant envers JB Mpiana. Ngai navanda pembeni ya bavi na ngai bamusicien ebele. À l'époque ezalaka mpo balongola, bakota esprit wana, banobengo esprit. Mpo akota esprit, il faut amelisa, soki milinga te, il faut mwa boki, il faut mwa whisky. Et surtout que bamission neti ya baraga, basérie wana ya Joka, baatala yo mokili mobimba, parce que wana YouTube eya te, biso tutu anovandela TV. Donc mpo mwana ya age ya bongo aloba ndenge azoloba wana na bageste wana, osentir que non, kobanga eya te. Donc y avait un ça ne va pas. C'est pas possible. Effectivement, milieu musique eza bongo, c'est un milieu sale, parce que na moment wana kozala liboso ya caméra ezalaki donné te. Lelo bana baomona bacaméra partout, eh. Ayo nyonso baofilme filme bato, okose filme na batelefone. À l'époque, caméra ezalaki eloko moko boye mpo okutana nango, fo olongola mpena frousse, okokoloba na kati ya bato te. Ata oza mwana nzunzu, des fois mpe balongola mpo ntango okende nao na TV, caméra ya TV eza ndeni, tala eloko mwa monene te. Mpe en dehors ya biso batéléspectateur, eza mpe suna bato ebele na nsima ya caméra. Parce que ezalaki so jiba na chaîne to Wera o musicien, bato déjà baye wana na plateau, bamona kaka et tout. En dehors ya BCBG, ce qui est sûr, il y avait d'autres artistes ya baorchestre mosusu. Bakoya mpe. Parce que wana eza baémission Joka na journée moko akoyamba ta musicien. Voilà. Bango nyonso bawelela TV. Ozomona motu to aluka dimanche aloba, omona bato ya boye baleki bato ya boye, c'est-à-dire ezala kozala bongo. Alors mwana efalaki aloba mpe na nzunzu mwa boye mpe à l'époque oloba lokwa yanke, efali bayekola histoire. To atengamisa monoko nde gardaki mobembo na penalty. Ozomona, c'est-à-dire mwana comédien na babiloko wana, donc baolakise ndenge nini oloba, ndenge opesela idéologie, e mpo balakisa yango, mpo tia yango na pratique, il faut sa nini, okotisa esprit yango wana. Ji banda oyebisi alongola frousse, siko mwana esika azala kokelala, mwana ndako akokaki kozala nika mwana mwa abina ata atikali normal. Ye mo mwana elobeli wana, ntango azozonga nango na ndako chaque 3 mois, ake asali 3 mois, azongi, botuni: "Olali wapi?" "Oyo nalali na ndako mona président." Bozali na nani? Na mama oyo alambelaka ye, na baya Zambrota. C'est-à-dire yo mpe mama olali mpe na kimia, mais omona tous les jours éducation ya mwana ezo se détériorer. Nga kutu jour mo navandaka melkani, aloba mo moko, nalobi mwana oyo mo na ndako eloba na te, natomboka na réunion des parents na école. "Madame, oh non, il y a un enfant qui a souvent ce vocabulaire." C'est madame, moi j'envoie pas mon enfant à l'école pour qu'elle puisse copier des sales vocabulaires. Parce que moi, non, en dehors, il y a ndako, akutana na bato mosusu te. "Oh madame, en tout cas ça va plus se reproduire." Moi nazonga esila, esila, azongela yango su te, parce que totinda bana na baekole te mpo babeba. So yo mama, ntango baozongisela mwana, akomi misu kwitikwiti. Nasali na septembre, aye brunette mosusu, so ake congé, azongi na mars ya ne wana, brunette mosusu. Donc mwana achange image à chaque Et puis omona ke c'est sûr ke azalaki so atelemi na mokolo mwa mobali, omoni eso eloo te, mposa mona papa JB. Wana eya lokola équipe egana Barça, ebanga lupopo te, oyo Mazembe Vita. Donc c'est-à-dire mwana bebi esika bino bokenda kotika mwana yango wana. Soki tokomi na partie oyo mwana obeta lisolo ya ndenge nini batouchement eza osalama, abi papa chéri bandeno na misapi na misapi, bato baolinga tolobaki ya lokuta, eza vrai te. Bino bosi bovanda na monde ya musique, boyebi showbiz nde ezala. Donc c'est-à-dire bino ntinde bomona R. Kelly na prison, olobela bino eloko te. Donc bino bokanisi eza buzz moko basala mpo R. Kelly aza na prison. Makambo esalamaka na bamilio wana ezali, nayebisi yo, toyoka bastar mosusu babenda bango makili ya bana, bazo injecte bango ti. Arrêtez de douter, hein. C'est pas parce que komeli biso te nde tozwa yango à la légère. C'est pas parce que komeli bana na biso te nde tobanalize yango. Mwana wana oloba na bino makambo akoza na quotient intellectuel limité, et surtout que baneurone na ye ekomi obeba très tôt. Abandi okadi aso adiamba, anomela deya bilo ya makasi, abebi très jeune. C'est-à-dire moi intellect na ye foka ebouger. Donc a mutu mo aza na besoin ya avocat moko ya bien oyo akocanalize bainformation so azopesa, apesa yango forme mpo akoka koaider même na défense, parce que sans ça akoka te. Surtout baavocat psychologue. Oui. Heureusement que biso toza instance judiciaire te, parce que bokanisa te ke makambo oyo alobi na réseaux sociaux, bachangement de version na ye ekozala na impact na justice. Bakoyoka ye lisusu en fonction ya makambo oyo aloba na justice. Okomi na bo na réseaux sociaux oloba yeni, aoexplike banani, akokosa biso autant de fois qu'elle veut, akoluka mpe aloba mosusu, abomamaka mosusu mpo akosan servir na justice. Akoloba nyonso na public te. Mais mwana wana, ntango aza kolobake banda otie misapi malembe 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 malembe, Zambota yo olobima, alobake bakosi mpo nini ti sikoyo Zambota so te. Boloba nini ke baconseiller akanga monoko, aza témoin oculaire. Mwana wana atangi Sandra Lina oyo amemai na makolo première fois, matangi Zambota na makambo nyonso, bayeba nyonso azalaki kovivre na JB. Aotanga Zambota. Atangi kutu ba professeur Jules Kibenz na ba Roger Ngando bazalaka parmi bato bazalaka eluka babondela famille na bango pour que baya kozwa ye. Zambota azokendaka kovérifier mama yango soki akufa, cuisine yango ajibe so mpe aza kaka mama bato. Soki moto azoya o ye moko azokengela, azosurveiller yango. Omonaka ke bacheftaine ya badanseuse, nga jour mosusu navanda na bi, ah, fio batie cheftaine ya badanseuse, pourquoi ayebi obina te na baorchestre mosusu kaka? Mais eza parce que bamemaka bafardeau ebele ya bamusicien. Bango nde basalaka kisinzili ya kolandelaka danseuse oyo ye président na posano fo kende so tomata na podium te. Mais ye mo mpe président. Surtout na bamaître chorégraphe. Na bamaître chorégraphe. Bango vraiment nde bateki badanseuse. Bango vraiment nde donc baintermédiaire bango wana. Luko na otya liboso okota moto. Bango nde basalaka ma classement na rep oyo banani baobanda na première ligne na concert oyo boye. Ale chef te na badanseuse, soki basilisi olia bino epake, ah, président nga okipe nga te, okoma okipe ka ye, babimi na ye mpe. C'est-à-dire nayebisi yo, prostitution oyo eza na kati ya badanseuse elekelaka nga. Bacheftaine ya badanseuse baza pour beaucoup na kati ya dépravation na baorchestre. Bafacilitaka bamusicien na makambo ebele ya osakana te. Yango omonaka soki akoma obebana na président, balongoli cheftaine, baremplace moto mosusu. E na maboko na bango bana bovandi bo basambota. Vraiment, JB asali bien, apesi États-Unis. Boyebi biloko ya géré ya JB, mais bapesi yango na retard. Aza moto efaka azwa retraite très tôt, fe bapesi yango banda kala, mais bapesi yango na nini? À part wana, bénéficie na nini mosusu oyo eza na avantage na ye? Zambota nini mosusu bapesi? C'est-à-dire nga question na nga ekomi boye: Zambota, mwana mwa moke ya mineur, pendant koza mpe na baleki wa mpe na bandeko, yo ndimi osala sindili tata lokwa aji bakitele libumu ni ana na tolo, ezali mpo boboma mwana yango to bosani, ou bien JB abandi koyebisa yo matelanga? Mais c'est de pire en pire. Mwana na azalaki mwana moke. Zambota, il faut être sans cœur. Soki makambo mwana alobi ya solo, osala yango. Zambota, yo mpena porte alifelo ezozela polele lokwa porte stade afere, ezozela polele lokwa porte stade awata, okota yango tout droit. Baza ata ensemble biso te. Ya Wazekwa abosani. Eh, pota Wazekwa nde wana mpenza vi ya JB eza mawa. Zambota, soki osala yango, oza plus dangereuse, oza plus dangereuse, oza plus dangereuse que JB, parce que le côté femme et le côté humain, le côté mère, il fallait ganga, il fallait eganga na kati ya Zambota. Mais soki eganga te, yo cautionne yango. Mpo Christian Lumia tiela biso video oyo na podium, Jino Caporeja azoyemba oyo jiba oyembela mwana nsuka. Je crois bien eza concert ya Fikine, et après tozonga. Leader balobi chéri na nga alobaka sa mwana moke. Bana Bandal, boyoka eloko oyo. Roger Didier Vangu de Los Angeles. Allez, toke, maboko likolo, s'il vous oh plaît. Papi Kamwasi. Toke. Kamwasi. Kamwasi. Chéri na nga alobaka sa mwana moke, kasi Chéri na nga alobaka na nga sa mwana moke. Mawa. Bébé na nga alobaka na nga sa mineur. Oyo biloko ya Chéri na nga alobaka na nga sa mwana moke. Mawa. Na sitingo alobaka na nga sa mwana moke. Nga na ye différence eza ya 20 ans. Kasi ntango abaloli ngai nakoyima yango. Kao. Me abomi ngai koboma motema na ngai ekomi divisé moitié moitié. Oh. Somo. C'est-à-dire Tala nanu Jino Capoeja azoyemba, tala réaction ya mwana mpe yoka commentaire ya Jibin Piana. Etala attitude ya badanseuse de orchestre momba, bayebi ke vi alia ya mwana wana. Ah oui. Jino Caporeji reposte ça sur sa page, baofingi na bacommentaire, baoloba oyo moto abokola mpenza eloko osala yango wana. Elongi ya Jino Caporeji eza lokwa moto ayebi eteke baliaka mwana wana. D'ailleurs, monsieur, oyo balobi na Jino wana mpe, il faut mpe ye mpe ba. Nani Brunette accusé comme témoin? Il faut baaccuser bango nyonso, baza barenseignant, baa batémoin, baza bato, il faut baya koloba. Mpe vocal wana eza vocal oyo edira koleka bavocaux nyonso na concert wana. Chéri na nga mwana ntuka. Mwana wana ndenge aza wana, et puis bamikolo bavai na se, baoyebela te. Tala mvutuma eza musique. Na so niveau public eza wana, bacomprendre te, babamonaka vocal mo boya elengi, papa chéri azoyemba. Aoyembaka mwana ntuka fula ye, parce que na minute wana azali na mwa succès na ye, bato basepelani, mwana mwa moke azobina pembeni ya JB, nzoka azorelatele biso yango. Bokebaka na banzembo ya bamusicien, boyokaka bamusicien attentivement. Tovanda na betamino lisolo ya nzembo ya JB, ya plutôt ya Alidor, ya Vieux Quadra. Boyoka nzembo wana, boyoka maloba na explika bino mpe ce que ça voulait dire, hein. Étape nini bakomaka na relation na bango, hein. Yango omona vieux ayina biso, hein. Osomona mutu ne moko abimi ayo démentir yango, bomeka te, parce que c'est la réalité. Donc banzembo ebele biso oyoka ezo nde nzembo ya Gims esaka succès à une époque, balobaka kasinyaka contrat, aoluka kima, me mwa kima eza esu te. Oyo banzembo yango ya Gims. Ah, zela, pardon, nabosani titre wapi, napesa makila. Nini tout ça, bavandi na réunion moko boye, etc. Voilà. Lelo eloko esala buzz na réseaux sociaux eza pochette ya Taik na Daju. Bato baomona ngo lokola bajeu. Il y a de ces informations elekaka biso na milieu ya musique boye, mais ezalaka makambo esama na bamonde mosusu. Tala likambo ya JB na mwana nsuka. Aujourd'hui nzembo wana refaire surface, mokolo mwa alobi na concert afiki na nango babimisi sikoyo. Soki bokolobaki. Donc se référé na video na émission asala na Jo kaka bengele. Donc lisolo ezongisi mutu mama akanisi lekaka na émission ya Joka, alobaka boye. Ebimi émission elekaka na TV, baémission so esalama na TV, ezalaka eleki, eke elimwiti, eleki après elimwiti. Mpo na nini lelo babimi na abimisi video wana? Yaka tolobaka na bandeko, babuzoba bosalaka lelo na bainternet, boyebaka yango 20 ans plus tard, 30 ans. Soki kutu eloko ya cassette ebimi, ebimi, ebomaka mbo etika na internet. So TikTok asupprime, YouTube aa nao. So YouTube asupprime, Facebook aa nao. Soki mpe Facebook asupprime, eza na bato babomi yango na bamachine, bastocké. Un jour ekobimaka kaka. Po Google ekufaka te. Papa, tala JB ayembela mwana nsuka, biso nyonso tovandi toyebi te koyembela mwana nsuka. So bakoseli ye nyonso bo nzembo wana ayembaki sur base de quoi? Yo tata mokolo koyembela mwana, chéri na nga alobaka aza mineur, chéri na nga alobaka aza mwana mokie, chéri na nga azoba toza na écart à 20 ans. À l'époque, JB avait quel âge? Oh, c'est non, JB aza dans les trentaines, akokokisa ba 40. Parce que lelo JB na âge ni? JB atokokisa 50, so 51, so 52, eza bane. Il faut soki tobanda koréduire etango aoloba déjà, azopesa biso estimation ya écart d'âge na bango ya plus de 20 ans. Akoka obota mwana nsuka, c'est-à-dire tata mwana mokolo alongoli mwana mokie bilamba, asisi, ake na ndako na apesi mwana ne mosusu ya mokie bise. Oki nkele te. Ntango bosango na bana bato, bozokanisa babana na bino, botiki te yango. Ozomona baconflit mosusu eza mpo ya yo mwana basimba te, osilikeli motu mosusu, eza pasi. Mwana nsuka alobi na biso barévélation moko. Tala kaka niveau ya Zambrota, akosi mwana ke ketchup eya na mbeto. Mwana akoli na milieu précaire, mpo na ye ketchup eza luxe, facilement akokaki kondima yango. Ale mama na après 3 mois, ntango mwana anda ozonga, anda omona te mwana otambola esu bien te, mwana na ye kozwa zemi likolo, akoke kotikaka tikaka mwana. Mwana obeta lisolo ya bi balongolisaki bazemi, ayebaka te, bamemaki na bopito moko boye, azokose rappeler te, bapesaki babilo ya makasi, parce que na âge wana balingi baexpliquer ndeni ke faut balongola ezemi. Pourquoi les gens doutent? Na okoexpliquer mwana ya 12 ans, 13 ans ndenge nini koyoka elongola ezemi? Boyebisanga non, oexpliquer yango ndeni koyoka elongola ezemi? Bakoyebisa mpe eza na opération ou bien mela eloko oyo, malaria esila, pota libumu eleka. Mpe na mituna, peut-être mwana nsuka mpe baprécision misusu kaka nde olobi, mwana azobomba mwa secret ebele. Ntango Zambota eyebisaki oyo eza ketchup, est ce que omona te na méchanceté oyo déjà bazambota bazalaka nango, bakoka mpo omekisa mwana na monoko oyo eza makila te, eza ketchup, yango kutu otiela na lipa? Nayebisi yo, moi je commence à me dire tout pouvait être possible dans cette histoire. Tout pouvait être possible. Voilà pourquoi j'ai parlé de l'encadrement de l'information. Parce que awa, soki même mwana nsuka alinga poursuivre JB en justice, aza buté na problème moko. Elle a donné trop d'informations. Na minute oyo JB mpo aoluka baconseil d'avocat na ye, aoluka baconseil juridique, base préparer, parce que abeti na lisolo ya famille ya JB, bandeko ya JB. Soki natali na video lelo, déjà JB mpe na kiti Kinshasa, auti Brazzaville. Donc ndenge aza na préparer baconseiller juridique na ye pour que si na éventualité wana, oyebi ke JB akosauter première, porter plainte. JB ako, à moins ke bazala na bapreuve ya baclause oyo basalaka à l'époque mpona entente na bango, makambo etali mwana. Parce que si un médecin arrive à confirmer que utérus na ye ebimisa plus d'une grossesse, parce que oyebi, ntango tokenda na hôpital mpona kilo, soki ongo ke oloba na médecin: voilà, naza azemi et tout ça, tout ça, baotuna quantième grossesse. So olobi mwana moko, baoloba te oyo oza nde na maboko te, parce que okozala osala fausse couche, osala mpe avortement, et utérus etikaka batrace wana. Donc bakoki koestime soki alongola plus d'une grossesse. Mais avec les années, bakoloba ji bakoloba peut-être azwa barelation ne mosusu, mais faudrait bazala na bapreuve ya baelema wana nyonso. Mais so nga nalingi nayeba, mwana azali na motema nini abomela mama ne vérité ya bafoi nyonso balongola ezemi? Elengi kaka obinaka na podium, bato bamona ye, bake obwaka ntina Braza, oke evanda mosika, babomba yo lokola koli oyo ezoleka de manière illégale na frontière. Soki JB alingaki suffisamment okimiso na Braza te, il faut akimiso na famille no na Poto. Tala niveau basakani même na mwana yango, parce que soki azalaki na mama na ye na Poto na mwana ne, c'est-à-dire ils n'ont même pas pu peser de leur poids pour que JB atinda bango na Poto. Tu imagines, c'est quelle domination ça? C'est quelle influence oyo bazalaki na bango sur bango que bakoki koimpose JB te? Non. Lokola mwana aza na zemi, mwana aza mineur, aobota mpe na Braza te. Mwana efo akeka Poto, sino mokili eyeba. Bando obangani, omoni pauvreté elobi na ata motu moko, bapauvreté ya lisumu. Kozanga ekomi so na position ya faiblesse oyo okoki kojouir na badroit na yo te. Parce que JB, tout ce qu'il a donné, c'est des miettes. Lelo ekomi mwana wana azalaki na 11 ans, baloba azalaki na 9 ans, mais balobaki alobaka 11 ans mpona kocouvrir la personne oyo bacouvrir. Lelo akomeli bango ngando, hein? Qui pourra confirmer ça? Surtout na modèle oyo, c'est des choses qui datent du passé. C'est tout à fait normal que bato babosana badetail mosusu. Lelo ekomi information, olobi ekomi information oyo bapesi JB belema se préparer bien na justice, hein? Il faudrait qu'elle puisse avoir droit à un bon avocat. Botala baenvironnement bozomema bana, pasi ekomisa yo bolole te. Voilà, pasi ekomisa yo bolole te. Totyana mwa pause moke, Christian Lumia, tozwa dernier spot publicitaire et après tozonga toshite kaka na affaire oyo ya mwana nsuka et JB Mpiana. Du nouveau à Kinshasa. Pour vos cérémonies, les mariages, les concerts, les anniversaires, les funérailles, la solution, c'est l'agence Rissa World Service. Nous vous proposons des hôtesses, des protocoles, un accueil incroyable pour vos différents événements. Également, vous aurez droit à des gadgets qui vous aident à accompagner ces grands événements, tels que des appareils photo, des caméras, des talkie-walkie. Vous avez également la possibilité d'avoir la photo booth 360. Nous vous offrons aussi un service de livraison de cadeaux surprises à domicile. Et nous faisons également la location du tapis rouge. Également, la possibilité de faire une livraison agroalimentaire. Et cela à un prix défiant toute concurrence. Pour nous avoir, c'est simple. Contactez-nous sur Kinshasa au +243 993 639 561. Aux États-Unis, c'est sur le +1 470 358 16 29. Notre email, c'est le contact@rissaworldservice.com. En bonus, chez Rissa World Service, service, vous avez la possibilité de choisir les tenues qui vous conviendront le mieux pour ce service d'accueil qui vous accompagnera tout au long de votre événement. Pour un événement de rêve, contactez Rissa Rissa World Service. Service. Merci Christian Lumia pour notre dernier spot publicitaire. Donc, bah, spot publicitaire, totielaka bino, il faut vraiment bolandaka yango. C'est aussi une manière ya ko soutenir biso ya kotia biso poids, ya ko consommer ba produits oyo to présentaka bino na ba différents spot publicitaire na biso po esala bien. Toza toujours na Demain Nyang la coach kaka na affaire oyo ya mwana suka po tokolala vraiment awa émission na biso ekosilela kaka awa na sujet oyo oyo. Lelo tomoni après ba sortie médiatique ya Brunette, toloba après la première sortie médiatique na ye pa Shadrach, tomonaki il y avait un monsieur oyo ayaki ko se présenter comme papa ya Brunette, kombo na ye monsieur Bruno, oyo ayaki ko se condamner, alobaki animi faute na ye tant que papa, tant que parent ya Brunette, ayaki ko condamner Brunette publiquement, ayaki kosenga JB Mpiana pardon mpona maloba oyo mwana azoloba. Eyaki kolobaki ye na Brunette, ça fait beaucoup d'années oyo amona mwana te, ye akendaka mission de service parce que c'est un militaire, et kozonga na ye baprivé ye komona mwana. E toomona papa na ye osala sur deuxième sortie médiatique ya oyo olobaki no, ye abotisa mama ya Brunette, atikaka mama ya Brunette, pardon, na zemi, akendaka mission de service, azongi, abetibeti mwana masolo ebele. Mais ezongisi biso kaka na émission ya Jo kaka Bengele oyo Brunette mwana suka asalaka, oyo alobaka makambo oyo ya baage na ye tututu. Mais ayaka kolobaki no, ntango Joka atunaka ye bakombo ya baparent na ye, Brunette alobaka aza mwana ya tantine Cadette, mama na ye mama Cadette, e mwana ya tonton José. E toyomona ndeko na biso Sara Tola, napesi ye mbote d'ailleurs, ayaki kosunga biso koyamba mama ya Brunette oyo ayaki koconfirmer ke Brunette papa na ye kombo na ye Guy, e ye mama na ye Cadette. Pai wapi toyoko comprendre ke tonton José azalaki papa oyo abokolaki Brunette, contrairement ya monsieur oyo ayaki koloba l'autre fois. Est ce que d'abord problème ezali viol to problème ezali baparent ya mwana? Parce que lelo débat ekomi kochanger, bato bami kobosana, on dirait sujet na biso eza ya viol, sujet ezali viol, problème eza viol, question eza viol, mais bato bami kokomisa yango papa oyo, papa na ye kingani, mama na ye kingani. Est ce que le vrai problème, c'est le viol ou les parents de Mianyani? Namonaki na émission ya Sara Tola, baprésentaki fille moko asalaka émission dans le passé, alobaka ke aza ndeko ya Brunette. Brunette voilà, sœur na ye. Andeko nete lelo toa na sujet papa. Moi, je m'en fous éperdument de qui est le vrai le papa père ou le vrai père de Brunette, parce que Rose a papa mutu, mais obokoli ye pe te, to kozala mpe mwana botami okufi na yo mpe. Okoza mpe obokola, mais yo te. Obokola, mais yo toza papa. Donc c'est-à-dire, c'est vraiment déjà ce qui, moi, même si biologiquement, hein, na makila à cause à papa Brunette, mais ce qui montre que c'est vraiment pas le père de Brunette, c'est le fait qu'il soit sorti. Il est venu faire quoi sur internet? Voilà. Nani atunaki avis na ye? Bato baotuna mwana so azalaki violé ou pas. Ale yo oza kosala mwana leçon de morale ya olobaka akokaki kosala bongo na JBT, tu es qui? Déjà ozoloba ke okendaka na makambo na yo ya camp militaire, okendaka na makambo na yo ya militaire, tu ne faisais pas partie de la vie de l'enfant. Le fait kosundolaki mama ya Brunette, ndenge obotana basi mosusu, ozobetela yango lisolo, ozoka kilo na monoko te. Abi azala vedette. Azala, amibengi un militaire qui se dit vedette. Donc ndenge aza wana, abotiboti na basi. Aza reconnaître azala na basi. C'est-à-dire otiki basi nyonso na bazemi, soki mpe na babana, ovoyage na yo, okei. Ale mwana wana azwi problème na ye personnel, azorégler yango. Ale yo ozoya kobima mpo tia liloba na kati ya vie ya moto oyo ozalaki te. D'ailleurs, ce père là biologique de Brunette ou pas, il n'a rien à foutre dans cette affaire. C'est un père d'abord irresponsable, parce que quelqu'un qui peut dire tout bonnement kabota bota na basi, aza na bana par-ci par là, bato wana nyonso bayamba ye lokola papa ya bana, mais c'est leur problème, c'est leur problème. Être le père ne suffit pas, c'est-à-dire kotia zemi ekoki te pour faire de toi un père. Il faudrait aussi éduquer l'enfant. Si j'étais un père suffisamment responsable et que soki okokaki koéduquer mwana na yo suffisamment, alinga se retrouver na mambo wana te. Mais lelo, est ce que mibali nyonso oyo mwasi ayebisaki naza na zemi no, est ce que ezalaka mpe réellement zemi na yo? Papa. Figure paternelle nini mwana na azali nango ya papa na ye? Azotanga tonton José, le mosusu tonton José na l'époque ezali likango ya mama na ye, moto oyo anda omoni na mama na ye. La maman avait le droit de refaire sa vie, mais quand vous laissez les enfants avec des femmes, elles vont refaire leur vie avec qui? Mwasi mpe azoluka aza mpe na motu mo esika ya bando otya motu na ye na lipeka. Si elle tombe sur un pervers narcissique, si elle tombe sur un homme qui abuse de ton enfant, vous pensez à tout ça? D'ailleurs, peut-être soki kutu papa ya mwana azalaka na mama ya mwana, mama akozala d'accord, mais yo koboya mwana koki te. Voilà. Et surtout que papa mobokoli akondima na ye. Bazalaki ensemble te. S'il était sur place et qu'il est un père responsable, kokabwana, moto ya moto aza libre kosala oyo alingi na relation na ye. Mais même si bokabwani, est ce que yango nde fo ezala na impact négatif na éducation ya mwana? Okoki kozala kozwa esu na mama na ye te, mais ntango kaka oyoki ke mwana na nga akende kobina, yo otomboki, parce que oza papa militaire, oza moto ya mibeko, otelemi, olobi non, ça jamais. Pour lelo tomona papa asundola mwana pendant beaucoup d'années, ayoki lisolo ya libala, mwana azobala. Azobala, aye. Ayozwa mwana libala. Allez, c'est-à-dire obimi pe na caméra ba ngai papa ya Brunette. Qui te dit que quand la maman de Brunette parlait à sa fille, il t'a cité, elle t'a cité? Elle a le droit de te citer ou pas. Soki oblessé suffisamment et kazo koestime kobeta lisolo na mwana to obeta te. Soki ozalaki na baexplication ya kotuna to bacompte à rendre to fa ozongela mama ya Brunette po oyebisa ye, ata kutu olingaka te naza en contact na mwana, mais makambo nini ezoleka, mwana komo oleka na réseaux sociaux boye, en tant que moto ya mibeko, oluka ndeni orégler problème. Yo ozoya koloba makambo en faveur ya JB oyo abuse na mwana na yo. En tant que militaire, yo moko oyebi ndenge nini baabus sexuel ezosama, même mambo ezosama na Est, tozotelemela baviolence faite à la femme. Ale yo obimi mpo oyo oloba na faveur ya moto abuse na mwana na yo, kosepe na mwana asali te. Tu es qui dans la vie de Brunette pour venir lui faire des leçons de morale? Tu n'as pas été là quand il fallait l'éduquer. Tu n'as pas été là quand il fallait l'élever. Mwana akomisi vie na ye ndenge akomisi yango wana en lambeau. Tais-toi. Yoka soni. En fait, à un moment donné, dans cette communauté, les gens commencent à s'amuser. C'est-à-dire quelqu'un qui n'a pas été responsable et il est parmi les raisons et c'est que mwana comme à un niveau, oh bima yo loba bino so bopesi pe matoi. Et surtout moto azoyamba ye. Mais on s'en fout complètement. On s'en fout complètement de qui est le père de Brunette. Si elle a été abusée, na minorité na ye, azalaki abusé. Il faudrait que quelqu'un puisse payer pour les conséquences de ses actes. Un point, un trait. Leur lien de paternité bake welela, eza mwana na ye, bake esala test ADN bawelela. Et puis d'abord, ka ndenge azalaki eloyenge na basi ebele, nani ayebisi ke mama ya Brunette azalaki kaka na ye lokwa mobali? Soki na période ana bana mibali mine misato, ye moko azoyeba koidentifie ku tata mwana te. Yo lokola oyo kaka azala na zemi, seke ezaka ya yo, so ezali ya tata mosusu. Mpo à l'époque Brunette atanga tata José, mais mama na ye, ntango aleki na émission epa Sara, mpona koya kobaka yebi yo te. Yatangi Gi. Atangi Gi. Le mosusu à l'époque abandaki kotrompe Gi na yo, to abandaki kotrompe yo na Gi. Zemi eza ya Gi, yo omonaki ye na zemi, oza mpe militaire, abangi te, ovoyage na okenda, atika bapesa mwana na tata na ye ya solo. Sikoyo biso fo tobanda ovanda, tobanda otala yo papa. Et puis otango oza koexpliquer yo nga sikoyo, ntango azali na zemi, nga nakendaki, nazalaki vedette na Senta basi. Ce problème bête là que tu viens de nous sortir, ça, quel rapport dans cette affaire? C'est-à-dire tobanda oréconcilier yo na mama, tokondamne yo na mama mpona responsabilité na bino, to mpo bogéraki relation sentimentale na bino bien te. Au fait, to gérer problème na niveau nini? À un moment donné, il faut arrêter de se foutre des gens. Soki ozalaki papa ya Brunette ya solo, oleka na internet te, okeluka mwana, oyeba problème eza nini, mpo boluka solution nini borégler problème wana à l'amiable, et il y aurait plus eu des sorties médiatiques. Nayebi te considération ngo ozoluka après ntango oyebi koya papa Brunette, mpo oyoki sango. En fait, jiba opesa mbongo ya dot, oyo bana Brunette, eloko ebimiseli yo na réseau sociaux, namoni te opo ozoba o eza nde po soki aye na attitude ya neti kobake baofingisa famille, eza image ya famille, azoyokisa soni ye papa naza wana, se oza mpena le plus teubé de papa na onamona te, parce que yo fo oyoka soni ya oya kobima lelo. Ntongo baabusaka na mwana no na 9 ans, ozalaka te opesa raison kokenda na front, kokende kobunda. Bapapa ebele bakendaka front, mais soki déjà ozalaka na kati ya vie ya mwana wana dès le bas âge, mama nalingaka banga koloba e bokenda mwana nga kuna, tata na aza te, jour azongi ayoki e pardon, naboyi problème. Yo ozala militaire vedette. Ah, mpo nga nde naza boye, naloba na bando, oloba wana nani, eza bilo mosusu tosala te mpo oyebi ke papa soki ayoki na bandako nyonso tokola bongo te, mama azoyebi biso ah. Yo okei e okesaka na kuna, papa alobaka nini? Kende, papa oya. C'est-à-dire obangi kaka kokatisa na lopango ya bavoisin mpo baloba ino kende, papa okutu awa, papa ozonga awa. Obangi. Alesko yo oyebisa biso ke yo ozalaki militaire, oke na front, mwasi atikali opesa mwana ke kokóma danseuse, ti mwana akomi star, bambula na bambula kala wana ozongaka te. Yo ozalaka te. Ntango ozongi, okuti mwana akóma danseuse ya JB, esala yo ndenge nini en tant que père? Parce que faut erévolte yo. Yo kondima te ke mwana no akóma mudansa na bapodium pendant que yo ozalaki na image wana te mpona mwana na yo ya mwasi. Mpe lisusu otiki mabe ekoli. JB asigné un contrat na ye. Ntango JB okezwa accord ya mwana, est ce que oyebi ke même mpona kovoyage na mwana, kaka mwana mokie, na aéroport faut accord parental? Ah oui, biso na football toza autorisation parentale. Mwana na voyage na JB, azonga, JB aza autorisation bandani. Yo ntango oyoka makambo wana nyonso, ofanda na onie. Lelo oyo obima, ce papa doit avoir honte et doit se taire. Bato baoyambe nde baorendre mauvais service, parce que c'est con de sortir quand on n'a pas été responsable. Sikoyo mama ya Brunette. Mama Cadette. Mama Cadette. Nasala azali mwana suka famille. Na bien okoki mpe soni to obimi na réseaux sociaux mpo oloba papa ya Brunette eza Guy. Déjà yo mpo oza irresponsable mosusu, parce que yo nde oza responsable ya badégâts oyo. Ata koko na ye azwaka 100 $, baya kosenga autorisation. Mama malamu abombaka mwana, efaa koboya. Et puis okoloba oyebi ye te, mais mosusu oyebi ye, bozala ne relation dans le passé, mais kanda ya kokabwana oyo bokabwanela nde ozoboya. To azalaki mwana na ye, mais yo okabela ye tata mosusu. Mpe intention oyo ayeli na media. Leo mosusu okabeli ye tata mpo basi baa na makambo ebele. Leo mosusu abotana yo, mais na kanda ya ndenge abota mpe na basi ebele, ozalaka mpe na mobali mosusu alepa, kokabela ye mobali mosusu, to otikala kokaba mpe mwana te. Seulement oyebisa nde mwana vérité te ya nani eza papa na ye ya solo. Sikoyo yo mo esala ndeni to bapapa baoma misato, c'est-à-dire nde eza bole bato bana korégler vrai problème ya viol ya mwana no, bato bakoma korégler vie privée na yo. Tonton José, papa Guy, papa Bruno. Au fait, respect oyo tolingaka bapesa biso, biso mo faut tomipesa yango. So toréussir komipesa respect te, tozala surpris te komonaka bato mosusu bamanke biso respect. Ti nde mwana no aleka na réseau sociaux, aza baminiature nyonso, yo esalo bien, mais est ce que ozoyeba gravité ya makambo? JB aovivre fini bien, mais mwana no, elle est appelée à se marier demain. Ekoko no avandaka kaka kuna. Ekoko wana efo azala so en contact na mama na ye. Boyebi frustration nini bootya na kati ya mwana wana? C'est-à-dire eza bana mosusu, baréaction na bango ya lelo eza bablessure intérieure ya passé. Surtout mwana mwasi. Bana na biso lobi na baréseaux sociaux oyo baovivre na bahumiliation moko, okóma quelque part babi eh, yo nde mwana Jefte, papa na yo nde papa oyo asalaka. C'est-à-dire okóma ovivre na passé oyo oyebaki te. Oza innocent, ozalaki te, mais passé ya baparent na yo ekomi kopese à cause ya baréseaux sociaux. Donc mama wana, il faut ayoka soni, soni, soni avant ya obima. Banoko ya Brunette faut bayoka soni, bato nyonso faut bayoka soni. Tobeta lisolo ya viol e toyoka ndenge basali troc, bazwi mbongo, bazwi promesse, bapesi mwana e bapesa mwana wana kala. Donc oya koexpliquer biso nani aza tata ya Brunette, on s'en fout, mais koyokaki mwana mwasi wana baviolaki ye, yango nde pasi. Mpo lobi Brunette, il faut abala, lobi Brunette, il faut asala vie na ye. Au fait, aza otambola ne ku bien, makambo nyonso eyebana ye te. Lelo ke makambo eza au vu et au su de tous, ekomi une affaire publique, comment est-ce qu'elle va vivre avec ça dans les jours à venir? Parce que les gens pensent que passer sur les réseaux sociaux, venir raconter les histoires, les gens pensent que c'est bien. Nazwi succès, nakoti na miniature, nazotambola partout, bato bazotala nga, bato bazokomona nga, likambo na nga. So tosisi oloba, JB opesi ndako, JB otindi na poto. Surtout que likambo esalama na passé. Est-ce que lelo bakokoprouver makambo nyonso na justice? Cette affaire est grave. Donc maman ya Brunette akota nao na baprière, abanda koluka solution. Parce que po bango nde bakabela JB mwana. Vraiment, cette affaire est grave. Nga loba yango na lisese: litaka soki emati likolo, sege esinga moto epesi yango permission. Lelo babuzoba oyo ezoleka na nkombo ya Brunette, na nkombo ya famille ya Brunette, c'est vous-même les parents oyo bopesa yango nzela, oyo bopesa yango. Lelo mokili ekomi koloba, lelo famille ya, encore une fois, ekomi humilié. La coach Edemeniang, malembe malembe tokokende déjà na suka. Christian Lume asala biso signe. Kisi njo lelo oyo azolela ke aza menacé par les fanatiques de BCBG, aza menacé. Par bato balingaka papa chéri to bana ya Wenge, ke ye moto atindaki déjà wana kutu azolelalela mingi. Mpe natalaki sortie médiatique to mpe nalanda sortie médiatique ya Blanchard Mosaka depuis les États-Unis, koloba kotraiter Kisinjo traître. Kisinjo aza reconnaissante te na oyo nyonso JB Mpiana asala mpo na ye. D'ailleurs, JB Mpiana kutu moto asombela bango lopango bavandaka, bango na mama Nike. JB Mpiana moto atinda bibi oyo ya bakisinjo wana poto. JB Mpiana asala, azwaka mwana ntuka en charge. Bango baluba baboyaka mwana te, bazwa mwana na bango parce que bayoka mwana ntuka azwaka zemi ya mobali mosusu. Batalaki mpona koprotéger mwana na bango, bazwi mwana, azongi. Mwana ntuka akomaki déjà na bavie na ye misusu ya kosala. Pourquoi mwana yango azotingamaka JB jusqu'à présent, tandis que JB ayebaka JB aza déjà mobali, aza na mwasi na ye na ndako, ye mpe fala asala vie na ye? Mais pourquoi azotingama JB Mpiana? Elelo Blanchard Mosaka azoregretter mpona Kisi Njonga, basandralina abengi bango batraître, abengi bango ba irreconnaissante na oyo nyonso JB Mpiana asala mpona bavie na bango. Rapport eza nini entre reconnaissance ya bakisi nzoka to irreconnaissance na bango na makambo ya viol oyo Blanchard Mosaka alingi alakisa biso? Blanchard Mosaka, lokola amoni eke patron na ye alingaka bana mike, bana 11 ans, apesaka bana ne monte po wani ifa apesa bana na ye. So apesi ye bana ne, alingaka comprendre douleur oyo baoressentir lelo. C'est-à-dire na ye mpe moto akimi, JB okima, aobeta so reconnaissance. Abaza na mission de service. Aza na mission de service ya nini? Mpo JB na calendrier nini? États-Unis. Oh, ye akimi, JB okima. Le plus ingrat eza ye. Mpo ani akende na voie normale te? Mpo ani asenga ye JB atika ye ndenge atika ye bazambota te? Ye moto aza, c'est-à-dire le plus reconnaissant, aza loyal. Il faut atika na États-Unis te, baviole mwana ne to baviole mwasi na ata na kimikolo na JB comme ça, leka na réseau social ya koloba na bato reconnaissance nde. Faut baboma mabe. Donc eza chantage quoi. Lokwa asala bango bolamu, lokwa aviola, baloba te. Mambo afali, bato nyonso bafungola madusu, azolo bafungola monoko, batia libanda makambo ya pasteur Mike, batutu baloba ya JB nde fe baboma wana sa mesa. JB aza spécial koleka nani na mboka oyo? Oyo ya ye mabe babomba, ingratitude eza mpo bato basoutenir mutu. Mais ntango bato mosusu bandoya na bascandale na bango na réseaux sociaux, baobenga kodénoncer. Mpo ani ya Brinette ekomi kodénoncer, elongo kodénoncer ekomi kodétruire JB? Pourquoi ya Brinette fo eza destruction? Donc kalakala nde ezalaka destruction nde malamu, ezala bato mosusu bango te, eh? Mais je suis désolé, moi je pensais qu'alinga yebisa biso que JB nde apesaka nani njora pema na basandra lina. Lokola ye moto apemisaka bango te, moto alamusa bango na ntongo te, alors so mabe eza, fo baloba, fe bazipa yango. Jusque quand? Ye moko na ndenge aza na Blanchard Mosaka, ntango JB osala mambo bongo, azalaka wapi? Ye alingi alobake na Quartier Latin, yeba lisolo wana te. Et puis so na Quartier Latin, bato na BCBG. Yalobi la fille abotaki, akoma déjà majeur, ababotaki na 21 ans. Ye nde moto asimba pièce d'identité mwana wana. Et puis ntango azobake bazwi mwana bango mpo akoma azwa ezemi ya mobali mosusu ya bango nini, elle n'avait pas le droit de refaire sa vie. Soki azwa ezemi ya mobali mosusu, elle est libre d'avoir nani ezemi ya mobali mosusu. Mwana 4 ans alinga azwa sanga te mpo aza omela te. Sikoyo mpo ni batikelaki mwana ye te? Ye alobi lopango wana babotola ye te, me bango mo bateka lopango, bakabela bango. Oh, bamaboma bateki lupango, bayo obelela lisusu ke babotola bango lupango. Koluka kodéfendre JB na buzoba ya modèle wana, en tout cas likambo efoki na justice. Comme ça bablanchard bacomprendre que affaire oyo eza sérieux. C'est-à-dire lokola Gilles Kibens oyo bakenda kosenga mwana na ngandu, bavandi nie, ye elobele elo te, Zambota obima te, elobele elo te. Au fait, eza parce que biso nde tozosala émission, bokanisa que cette affaire, elle est banale, que les gens peuvent venir donner leur avis comme bon leur semble. S'il y a quelqu'un qui arrive à prouver que cette fille a été déviergée ou a subi des attouchements, pour bato basala, en fait mineur, bato basengaka preuve te. Eloko baobosana, viol sur mineur basengela yango preuve te, soki baretracer l'époque et surtout JB jour aoyemba "Chéri na nga, chéri na nga". Wana aza nano mineur. Ah, nde esika bacomprendre eloko efokende na justice. Mabe kaka eza mpo soki moyen financier eza vraiment te, baorganisme récupérer situation oyo te, JB apaisé de son poids na barelation na ye. Mais so justice, il faut esama de manière équitable. Bato baolela, mieux vaut un arrangement à l'amiable qu'un bon procès. Donc so baa bato baa na humilité, baluka mwana nsuka, basenge pardon, parce que nde eza na so fo omatisa bango volume. Ye okanga monoko, ase concentre na oluka mokanda. Encore na États-Unis yaka mpasi, ye akosuka barefouler ye. Ebo na age wana akosi age ni Mosaka okosi koa na 27 ans. Na Mosaka te, Mosaka déjà ba 50. Kasi akiti age ya ngunda. Ah, kuna faki tata ba 25. Bon, espérons que la vraie justice sera faite parce que le Cambo vraiment, tout le justice mort ezala équitable pour que oyo aza na raison aza na raison, oyo aza na tort aza na tort. Toshite na sujet oyo, bon, ezalaka na sujet ya mwana nsuka, mwana suka Brunette, lisolo ya viol, mais toshite na réaction ya papa Sango de Nyangi. Ah, vraiment nakotika yo te sans koloba. Papa Sango, oyo epai wapi na badifférentes émissions na biso tolobaki yango awa. Pourquoi na makambo mosusu papa Sango ayaka kopelisa monoko, koganga makambo ya bafali, makambo etali bapoliticien misusu, papa Sango alobaka ebele ebele, mais pourquoi na makambo ya JB Mpiana jusqu'à présent papa Sango azoloba eloko te? Ayokaki, atalaki baémission mpe aye korépondre na émission na ye Bosolo na Politique. Asadresaki na baanalyste oyo yo mpe ofaire partie, asadresaki na bachroniqueuse na bachroniqueur ya YouTube oyo yo mpe ozofaire partie. Alobi ye azopesa avis na ye. Avis ya papa Sango ezalaki boye, alobi jusqu'à présent, depuis la fille akomi kosala basortie médiatique na ye, na émission moko te to na passage moko te ya mwana mwasi wana alobeli lisolo ya viol. La fille abeta lisolo ya viol te. La fille azobeta lisolo ya deux problèmes. Le premier problème ezali ke la fille aza na besoin bazongisela ye mwana na ye oyo ça fait beaucoup d'années azomona ye te, azozala na accès ya komona ye te. Et le deuxième problème, la fille aza na besoin ya poto, ndenge JB Mpiana amemaki bazambrota na États-Unis comme récompense ya mosala basala na BCBG, mais ye oyo abotela JB Mpiana mwana, mais JB Mpiana amemi ye poto te. Ce sont les deux problèmes oyo la fille azoya kolobela lobela. Papa Sango alobi boye, comme jusqu'à présent JB Mpiana nanu te ase prononce, nanu te alobi, moye ye adécide ezali te. Na baoyo bazotraite ye tribal, oyo papa Sango tribal, babengaka banani, Christian Lumia aza tribaliste. Bato bazotraite nyonso balingi batraite, mais ye akoloba te. Aloba soki JB Mpiana alobi mpe acondamné la fille ki baproblème misusu eza baproblème ya komema na TV te, baproblème misusu ya baproblème ya kogérer en interne. Mpe aye kocondamner biso baoyo tozotya minoko na makambo oyo. Alobi soki ye akritika bafali Ipupa, soki akritika baFerre Gola, c'est parce que Ferre Gola kutu te, soki akritika bafali et les autres, c'est parce que akritikaka oyo etali partie musicien na bango to mpe partie musicienne na bango etant que baartiste. Mais oyo eza makambo etali vie privée ya JB Mpiana, moyen ya oloba eza te, parce que la vie privée etali JB Mpiana ye moko. Soki JB Mpiana abetaki nzembo mabe, soki asalaki concert mabe, epai wapi nde alingaki aya koloba? Mais motuna yango eza boye: papa Sango kaka oyo abeteli biso lisolo nyonso molai oyo apesi biso raison oyo akolobela te, pourquoi le même papa Sango oyo atuna bato masolo ya bapondo, masolo ya bapondo ebetela baplateau na ye, oyo atuna banana Ketchup, basi ya bamusicien na plateau na ye, pourquoi la makambo ya JB ekomi vie privée, na makambo ya baartiste mosusu ezalaka vie ya l'État na koloba to vie publique? Imaginez question ezwi plus d'une minute, espérons réponse ekoma na 30 minutes te. Papa Sango, ntango ozokosa na mandefu ya pembe na mbanga, esalo ndeni? Ntango okosa na suki ya pembe na mutu, esalo ndeni? Ntango okosa oza ya konuna na kimokolo, esalo ndeni? Boni buzoba boye ko? Mponi kozala bato oyo baya mikie? C'est-à-dire mwasi no na ndako avandaka, aotala yo biloko osala na epe, aza fier na yo. Bino bofingisa bato, oyebi ke boyokisa bakasayen soni, et puis oza sans esprit. Arrive à assumer tes erreurs. Un vrai homme, c'est celui qui s'assume. Yo koyo obetela biso lisolo ya oloba wana te, sachant que bavideo no eza. Yo olingi obakenda mama tatouage ya Keina, yo olobaka te. Olingi oloba na biso ke masolo ya pondu to makambo ya prostate ya bana 17 ans to masolo ya bamamasi oyo ebetama na plateau na yo ezalaka masolo professionnel? Oyebi Nana Ketchup? Nana Ketchup oyo nda kotuna wana, yemba voix nini? Orchestre Fally, aza chanteuse ya liboso avant Chimene Folo. Boni osakana na bato boye ko? Yo yoka kutu président de la République soni to tuna mama président de la République na comment ya tonton nani? Natana. Ndeko ya mama bana oyo ayaka na réseaux sociaux, akoba makambo ya bana ya président. Ya président Mzee, ya président Tshisekedi ya. Azalaka musicien na kala. Non, nani? Azalaka lepa JB Bourrompela. Bourrompela, non, Bourrompela katila te, ndeko ya Lempela. Donc yo ntango ozotuna Bourrompela makambo ya ndeko na ye ya mwasi na plateau, ezofaire partie na masolo ya Gisèle. Ya Gisèle Mpela. Ezofaire partie ya note musicale nini na musique? Eza vocaux, soki vocal bayemba na partie nini ya nzembo? Botika kosakana na bato. Yo oloba na bato kokoloba te parce que eza vie privée ya JB. Il faut loba te, obanga oloba mpo olingi oexpose. Au fait, oza bamo ya kodéfendre JB te. Yo keloba na mwana nake makambo nyonso eza yango ya koexpose na réseaux sociaux te. Ntango ozala makambo ya bato mosusu, bozwa minu nyonso te ya suka botie libanda te. Ya JB eza makambo ya koexpose na réseaux sociaux te. Omoni okoma ridicule. D'après mpe émission no mpe na chaîne odima te ekweya, ese esila nango. Banda makambo ya gote sei na francophonie, operda crédibilité no nyonso. Banda na obimisa barésultat enquête, okenda omene bana mikie kutu bakei baleki no batonton bef baidor bake bankete, bazongi na résultat. Yo ti lelo omela résultat mpo oyebi bavérité okenda kokuta kuna te. Tala kadena monene la porte. Il faut okasonisa yango, il faut oka mpenza soni, oyoki soni nanu ntango ozoloba. C'est-à-dire, tu t'es miré dans un miroir et puis tu te dis: je suis fier d'avoir raconté de telles absurdités. À un moment donné, nga nazokamwa nde bato ozomona bapesa bango crédibilité. Motu mpo avaleka na plateau na futi ye mbongo, mais moto aza honnête na quotient intellectuel na ye moko te. Quelqu'un qui est en conflit avec, c'est-à-dire moto wana nayebi te quoi, quelqu'un qui est en conflit avec la rationalité, quelqu'un qui est en conflit avec l'honnêteté intellectuelle, quelqu'un qui est en conflit avec la vérité. Pourquoi autant de haine dans ton cœur? Ferre banda kotuna ye Nana Ketchup azalaki voisine na bino ya quartier. Soki kutu oza na respect ya basi ya bato na baplateau na yo te. Mambo ya Cindy otunaka wana, banda kotuna pondu ya Cindy ya musicienne to pondu ya Cindy ya chanteuse. Sango oka soni. Kotinda mbongo na facilité ekomi nde lisano e grâce à Tap Tap Send. Et oui, ma communauté, vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaiterez envoyer de l'argent vers la République démocratique du Congo ou le Congo-Brazzaville, c'est très simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send, demandez le numéro de téléphone de la personne à qui vous voulez envoyer de l'argent et rassurez-vous que cette personne a Orange Money, M-Pesa, Airtel Money ou MTN Money. Prenez l'identité de la personne qui est enregistrée, notez-le correctement et surtout mettez le numéro de compte associé à votre carte. Mettez par la suite le montant que vous souhaiterez transférer à cette personne. Retenez ceci, dans un système, il y a code promo. Ce qui est code promo demeure DEMEURE. Ntango yo okosala envoi ya kotinda mbongo, okofuta kaka zéro frais de transfert. Ndeko wana akoyamba mbongo en toute quiétude à partir ya téléphone na ye et cette personne pourra se diriger dans n'importe quel shop au coin de son avenue sans avoir besoin d'un code. Juste aller et retirer, rapide, fiable, sécurisé et très simple. Tout cela grâce à Tap Tap Send. Avec Tap Tap Send, pas de problème de connexion, pas de retard. Une fois otindi ekomi, tu tapes et tu sends. Code promo demeure. Recommandez-le à tous vos proches. Tap Tap Send. Ah, l'équipe en tout quoi. Baye balobi soki kaka Brinette ana intention akende na justice, akende. Bosoutenaka Niki awa ntango akendaka na mambo azema lokuta na justice, akende. Bosoutenaka Peniel ntango akendaka na justice, akende. Donc voilà. Voilà, message eleki. Boyoki la coach de Nyangi apesi oyo ezali comme bapropos to mpe baavis na ye na badifférents sujets oyo tolobeli, surtout affaire ya mwana suka, parce que affaire ya mwana suka eza kaka côté musique te, eza mpe côté bavie na biso lelo. Soki. Bible esunga biso toyeba ba histoire ya Adamu na Eva mpo toyeba ke donc David akengela mwasi na kikoso, David abimaka na serviteur, mwasi ya serviteur na ye, mpo toyeba ke Moïse abikisaka bana ya Israël, mpo toyeba ke na Noé Nzambe apesaka ye pouvoir ya kosala arche de Noé. C'est parce que mpo biso lelo mpe toteyama na masolo oyo bapapa bakoko na biso ya kala baviva makambo bango basala. E lelo oyo so mutu abimisi to moto apousse moto abimisa vérité na likambo moko ezala secret oyo ezala scandale, na koloba tozalaka kaka te pressé ya condamner bango, parce que bato lelo babimisaka bavoice to lelo bato babimisa bavideo ya bato oyo basala mabe na kala, ezaka ndenge moko na bato oyo lelo tomonaki no apôtre Paul akoma verset biblique moko boye, David akoma verset biblique moko boye. Wana mpe ezalaka bavoice, ezalaka bavideo ya baAdamu na Eva, ezalaka bavoice, bavideo ya baNoé, ya baMoïse, bango nyonso bato baviva avant biso. Donc nga na kambo yango te. Demeure Nyangi, tokomi vraiment na suka. Un mot de la fin mpona ko kabwana na bandeko balandi biso. Mot de la fin eza kaka sujet oyo esili te, tozongela yango susu. Non, sujet eza na baépisode ebele. Mais prenons conscience, protégeons nos enfants, c'est très important, parce que soki kutu abus sexuel eza même pas baadulte, ebongo innocent oyo akobeta lisolo te, yango nde mpasi mpona biso. Merci na bino nyonso bato bolandi biso, mbote na bino nyonso bosutenaka biso. Lelo mpena mabange ozala te. Voilà, mabanga oyo ozala te, me nga nabwaka nde oza mabende, oyo eza vraiment mabende. Lelo eza mabanga te. Oscar Junior Bato depuis Côte d'Ivoire, namonaka bacommentaire à chaque fois. Puis déjà namona demande na Facebook ya Deti Motwadi, première dame. Demain ndenge awata nga ndenge nabwaka na Doxa Ikasanda, Christian Lumia mpe amoni ndenge nabwaki présent, Vasco Swani Saint Damien, nakobosana te Bobet Kabulu Nasikonde depuis State, ma sœur Corneille Moussao, mon ami de tous les temps, Emmanuel Isangi depuis Binza, Janine Gilo Jiwan, Agnès Laine Loswa, Naomi Mangala, la princesse, bandeko na ngai, bino déjà bokoma famille. Christian Lumia, tokabwani awa, tokutana prochainement, bye. Bye. Oh, Yahweh, kumama.